L'émission Kamba alobi nini po ebi obimisa Bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube. Une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba, dans l'opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité d'un Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous, le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia maloba nyonso koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi Kamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka kokokisa biloko wana tokokisa te ebandi Kamba alobi nini po ebima banani. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba, comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Messieurs, dames, bonjour. Sous le haut patronage de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, et représentant légal de l'église kimbangiste, le GGKI, avec l'accompagnement de 8 heures que vous allez découvrir dans les marquant la 25e édition de la disparition à Kiemba de Papa Dialungana Kiangani Salo. Deuxième chef spirituel de l'église kimbangiste le 16 août 2001. Une journée de mémoire et de transmission de l'héritage prôné par Papa Mfumambanza. L'édifice sacré d'un Kamba Nouvelle-Jérusalem est pris d'assaut, tandis que la ville rythme de la première journée d'activité commémorative coïncidant avec un dimanche, ces festivités seront officiellement demain le 17 août 2020. À suivre le déroulement du culte des séjours en direct de la Presque
tusadila salu kyanzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuluka vuvu kyame de twame munzambya moyo ke muwantwanzako ngatukosovangwa kyanza ya vuvu kyame zambya moyo emuwantwanzako ngatukosovangwa kyanza yayi tusadila salu kyanzambi mukeleka tusadila salu kyanzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuka tusadila salu kyanzambi mukeleka tusadila salu kyanzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuluka zola nzambi muntima zola nzambi muntima ku keditudidikako boso bwena muntu ankadya mpemba zola nzambi muntima ku keditudidikako bwena muntu ankadya mpemba tusadila salu kyanzambi mukeleka tusadila salu kyanzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuluka tusadila salu kyanzambi mukeleka tusadila salu kyanzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuluka. Ensemble,
Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Nzambi eto papa kisolokele lukelo. Nzambi eto papa dia lungana kiangani. Nzambi eto papa dia ngenda kuntima. Benu batatu luna muna mosi papa Simo Kimbangu kiangani mwanda velela. Mama mwilu kia wanga nzitani mama nge kimpovila kieto. Papa Simo Kimbangu kiangani. Tukuvutulele matondo papa mumamoma uturangidi. Kadinge nzambi utukebedi ututanini. Tata tuka le 16 août 2025. Unukikiriaka le 16 août 2026. Tumweni lumbukiki munankenda za kuyenzola kupapa. Bika nge uzitiswa mumamoma takuturangila. Kadinge ingangi zulu yentoto. Yebiabio bibimonikanga yebika bimonikanga ko. Tata Simo Kimbangu kiangani. Unu kikibetu bana tuzaudi ntinu tuisirie masezi nguri. Tufukame nimu katiki kindongo kinge tata nzambi. Tuturiri ntumu ntika tunabafuana kutata utufuanisa. Ngei nzambi utuvuidi. Butufukame nigaga nsatu zimosi mosi munabetu papange zeizao. Bika ngenzambi utugane na mvutu bontora nsatu zako eluzolula kupapa. Tala nzai umwena nge impasi. Tata, tala Afrika, Europa, Amerika, Asia, Oceani. Ngei kaka une wisa yelendo musava utomisa nza papa. Mamo makubikiri nge mundambiri nza papa Simo Kimbangu kiangani. Bika luzolula kuluganga mapapa kanti kalumuntu ko. Kani Kongo Braza, Kongo Kinshasa, Kongo Angola. Makongo mama tatu ngevuiri mau. Luyalu mpilu RDC lunzamvimba ngevuiri luyalu papa. Betu tutakunuanisa. Nzila itatu nantangei betu katuzoleri kutata mwanda velela. Papa mfumu ambanza. Tata tusifuka makuna mtuala ngei mfumu Yesu. Nge umona mpasi muda muri muntu. Nge ubungula menga mangei muda muri muntu. Ngei kwa kumpi. Feti tomisa nza, feti tomisa muntu, papa mfumu ambanza. Utubanzila, talabana baku batukiri ntiye ntiba tombo keri muyeluseremi papa. Bankengi bandoi babo baba tombo keri mkusisani sinangei tata. Bika ngenzambu songa lendo kiaku. Mpasi gobe tubabomu katikiri bundu didi papa. Tudiatila munaluzolo lungei papa. Utugana mpevi ina ingei mpasi votu tina masumu papa. Tukuzitisa yetu salama tatumi nangei. Karinge usasisa papa nsilu unenivo. Vodi bundu di karitunga meneko mpasi zetu kazileni samani sako. Idiau papa tutatombuka bana baku batatombuka. Mukwisi sala bisalu tata nzambi. Ngeivo mamoku ngei kumenina. Karingolu zingandu muna masa tata Simo Kimbangu kiangani. Tata utufuila nkenda. Kagene nzambi nkakako ileni tutomisa vo itomisa nza. Ngei kakatata mwanda velela. Satana kena hekima kumunza iyi. Kadi satana kaganga kima ko. Satana kaganga mpi muntu ko munza iyi papa. Bika lendo kia kunzambi amoyo. Kimonika munza mvimba imu katikiri bundu diaku. Nge nzambi uzitiswa. Tata Simo Kimbangu kiangani. Tata temeni kuna ntuala sikatudikila. Ngemosi nzawisa utugana di utukubikiri muntangu yiyi. Yesisa bifulu bimboti munantima mieto. Tata tusimba malongi. Tuwatu salila momu na nsukulu tubakila mundani. Ngiantukule programe nsukulu nge tata nzambu tutuwadisa. Munankumbwa ngese. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Amen. Na komba tata mwana molimo santo tokotanga mokanda ya liboso na psaume 40 versets 3 à 5 na Bible version française. Bongo tokotanga lisusu na Kikongo pona ba oyo bakoyokoza na mwa difficulté. Etangelo ya psaume 40 3 à 5.
La Bible version française Sainte Bible et le Biboye. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur les rocs. Il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Naki Congo et Lobi Boye. Minkunga 40, na version qui Congo et bandi na deuxième verset. Yandi wantombola mubulu dia mbungulu muntava yansina ye watula malumami vatadi dia mongo yani wakodisa ntambi zami yani wasankunga wamona munwami nkunga wa nsikulu kwa nzambi yetu babingi bana bomona ye bana yitukwa ye bana savuvu mu mfumu mayangi mena ye muntu usilanga mfumu vuadi ulembolo zyetuka kwa bankwalu yanu ye nkwa bankwalu vunu na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Tosengi nzembo premier tour. Fire.
Yesu
Victory!
Mawa matondinga omotema mobiki akufaki onakoli kolo yaka osunganga. Mawa matondinga omotema mobiki sinanga akufaki onakolimbisa masumu manga osunganga. Mawa matondinga omote nkolo Yesu kolimbisanga makila mayo panaki masumu manga malimbisami. Mawa matondinga nkolo Yesu kolimbisanga makila mayo masopanaki masumu manga malimbisami.
tozali na communiqué ya lombango awa et sengami na ba responsable nyo ba entité ya jejeki esika nyonso bozwami bozelami na lombango na table ya commission pona ba versement ya $10 ya misala pe na magasin pona ko déposer biloko po ete fete esi ebandi to pesa retard ki esika nyonso bozwami bozela pe na magasin sikoyo to pesa retard na mosala te fete esi ebandi. Na kombo ya tokomi na ngwaka tokotanga mibeko. Verset 1 à 17. Kotanga ezali boye. Tokotanga na version ya Kikongo. Nzambi wa vova mambu mama mamo wata. Mono yave nzambi aku ya kuvaikisi munsi ya ngipiti munzo akinanga. Kukalani ye nzambi za nkaka ye monoko. Kukivangilani kitekiko kakifwani kia lekwa kina muzulu. Volekwa kina vavantoto. Volekwa kina mulangu munsi ya ntotoko. Kufukamana ni bio vosadila bioko. Kadimono yave nzambi aku inzambi ya kimpala ivutulelanga mambima masen landu mubana na teye mbandu ya ntatu ye ya mubao bakombelanga. Kanti ilemvukilanga na teye funda desimbandu mubao bakonzolanga yekebanga ntsiku kusuzami. Kusadilani nkumbu wa nzambi yave aku munkatuko. Kadi yave kana nungisa muntu sadilanga nkumbu ani munkatuko. Banzila lumbu kia lumingu, mpasi wakeba kio kia nlongo. Unasala lumbu samba nu yesala salubi ya kubia bio. Kanti ilumbu kia nsambo adia ilumingu lwa yave nzambi aku. Buna kusala ni saluko, kamwana kuwa bakalavo mwana kuwa nkentoko. Kasielo kiaku kia bakalavo kia nkentoko vobulubia kuko. Kanzenza mpe kowena yaku mungudi amielo miaku. Kadi mulumbu sambanu yave wavanga zulu yentoto yembu yebiabio biena mubiau. Kanti wavunda mulumbu kia nsambodia. Idiau yave wasaku muna lumbu kia lumingu wabieka kio nlongo. Vumina saku yengudi aku. Mpasi wazinga lumbu bia bingi munsi na kuvana yave nzambi aku. Kuvonda niko. Kuyanga niko. Kulabula niko. Kutani kimbangi kia luvunu mumfinangani aku ko. Kuzini nani moyo munzo amfinangani aku ko. Kuzini nani moyo munkazi amfinangani aku ko. Kasielo kiandi kia bakala vosielo kiandi kia nkento ko. Kangombe andi vompunda niko. Kale kwa nkutu kia mfinengani akuko. Tokotanga mibeko ya lingomba na biso. Les 12 préceptes. Zitisa loyalu luanti. Kadi kavena loyalu ko lualembituka kwa nzambi. Kala ezola kwa babonsono. Kani nkutu ntantu waku. Kunwe fumu vodiambako. Kunwe malavu mankolo wako. Kukini vo kwenda tala makinuko. Kuleki mwasi ye kuyobela mwasi ko. Kulendi zonza ovonwana ko. Kusadilankisi ko. Fuete futanga mpaku waluyalu luanti. Kulundila nkwaku nganzi za bilumbu ko. Za batamudila mbi zaku kwa zimpangi zaku. Kulendi diangulu ya vata voya mfinda ko. Ngatu nkewa, nkima, evo makaku. Na kombo tata mwana pe moliomo santo. Amen. To kena deuxième tour à chant.
Mikaelu vietu pe
Soki osalela banza mbele zolo,
sadisa ngae kuma wabanzolele wanguja watu setumbura watu wanchona sadisa ngae kuma wabanzolele setumbura wantu wanchona sadisa ngae kuma wabanzolele setumbura wantu wanchona sadisa ngae kuma wabanzolele Mufiro mono jalungana batubanja sola batenda lala ine saika sija siluluzi sikafana ni wazayano mono jalungana ya salamu salukia se siluluzi mono jalungana ya salamu fokola salukia se Mono ya lungana ya salamu
Ilumane, ilumane, Yahwe bane, bana ya, lutela matata, lutela yakala kulumu tokaenda kulubana, zikuluza fumu zolungana, banu wazewusea, kenda kenda kwa bukese kilungane. Sikuluza fumu za lungana, banu wazewusea, kenda kenda kwa bukese kilungane. Fumu zolungana, banu wazewusea, kenda kenda kwa bukese kilungane. Sikuluza fumu zolungana, kenda kenda kwa bukese kilungane. Ilumane, ilumane Yahwe bana, yalutela matata lweja mosala ema. Bakala kulumo toka yanda kulubakana, siluluza fumu za lungana, kanu wazemuka, kenda kenda kwa bukese kilungane. Zalungana, kanu wazemuka, kenda kenda kwa bukese kilungane. Ilumane, ilumane Yahwe bana, matata lwele mosala eno, yakala kulumo toka yenda kulubakana, siluluza fumu za lungana, banu wazewuka, kenda kenda kwa bukese kilungane. Siluluza fumu za lungana, wazewuka, kenda kenda kwa bukese kilungane. Makila mayo
Buya
makase na liwa. Alléluia. Bondisela bino obandakala bana bino boyebete libula lipesamaka se na liwa na yango bomona kitotikaki nzoto toke kobongisela bino obandakala bana bino boyebete libula lipesamaka se na liwa. Nasengila bino boika kasepiko bomi pesa na maboneli atabafingi atabachoni bokotambolisa mokili. Alleluia. Nasengila bino boika kasepiko bomi pesa na mabondeli atabafingi atabachoni bokotambolisa mokili. Alleluia.
okokende liboso solo ekobikisa yo mikitisa okotombwama salamu sala bapesi yo okokende liboso
Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo tokomi na ngonga ya mabondeli pe minkailu bana na yango pona mabondeli tosengi na mama Kinlongo na papa Muya ya Inter ISK na papa révérend Kabemba baleka liboso et tosengi déjà na papa diacre Mongolo Limbaya Jean-Pierre Abongama pona ba offrande na bénédiction ya bana. Tozongeli mama Mwilu Kinlongo, papa Muya ya Inter ISK na révérend Kabemba. Enza kungwa mumbo kange na kwange kungwini kina esangu Tolombe lokombola mbapa lona le nzambi nyuma kololo nzambi kana wachikela wadi wakedo papa Simo Kimbangu kiangani mama Mwilu marike awanga nzitani mama Mwilu marike awanga nzitani mama Mwilu marike awanga nzitani ya solo nzambe na biso papa nini biso tokoloba yambo tokosenga kabolimbisi poete tozali batu tobotami na kati na masumu tokoli kati na masumu yango tobeleli ete nzambe na biso tobandi mabondeli na biso na ngongo toye liboso na yo tozali batu tosengi mawa na yo poete otambusa biso bande bandeli na mabondeli na biso kino suka nini tokoloba nzambe na biso papa jalungana kiangani Salomo lelo tozokanisa mukolo wana oyo tika biso ozongi na kiti na we ya nkembo poete bobongisela biso maebino boyokanaki po bokokisela biso yango biso bato tobengami lelo ba groupe nyonso toye poete tosanzola yo tokumisa yo yambo papa yokela biso mawa na ngongo oyo soko otali na lolenge bamususu na ba prison bakangami na makambo basali bamususu bakoseli bango bamususu bazana ndako na tina na kozanga posibilite ya kokende pa ya minganga yango nzambe na biso yokela biso kaka mawa soko yokeli biso mawa te tozani kimelo mususu te tosengi kimia kati na Kongo na biso misato Kongo Angola Brazza RDC matuka misato elambaka njungu yango nyonso misato ezali koningana mpasi elekeli biso papa soki pasi oyo ezali kokoba biso ezana tina na mabunga na biso yawe nzambe na biso papa yokela biso mawa tosengi kimia ekende na Afrika Europe Amerika Asie nzambe na biso toleli epai na bino lisusu papa Simo Kimbangu kiangani tika njoto na yo ya molimo elata ya mosunyi poete mosunyi kotungisa maka elongo na ba papa conseiller na ba mama conseillère na ba mama tosengi kimia pe na bambuta na biso ya lingomba pe na biso moko bandimi papa maebino bolaka biso bokokisela biso yango poete biso bana na bino tosepela
na nkombo na bino misato ya bule tata mwana pe tata molimo santu tokosengelaka maso. Kombo ya tata mwana pe molimo santu. Mbe na biso ya mboto sengi bolimbisi. Pamba te tozali batu na masumu. Etamboli na biso ezali na biso tongo midipoko ekosepelisa bokonje na bino te. Bolimbisa biso. Totoni bino botondi bobateli biso butumba bondi soso lelo mokolo ya le 16 août 2026. Mokolo monene. Yango tobengami liboso na bino po ete tokoka kosenga na tina mpasi ezingi mokili. Papa tokolakisa bino mokili te po ete boyebi yango. Na tina masumu na biso mbeba ebele to na kati na mokili. Tala liwa ezingi biso. Mpasi, maladi, bitumba, makambo ya ndenge na ndenge ya mabe na kati na mokili oyo. Papa ekimelo na biso ezali epai mosusu te wepa na bino. Na lelo mokolo ya le 16 août mkolo yo papa dialungana kiangani nkolo Yesu. Umonisa ki elongano na kati na mokili. Papa tikete na mukona lelo yo kakulela na biso. Kimia tuzili kosenga na kati na mokili. Kwete soki kimia ezangi biso. Zala mobateli zala mosungi na biso. Longola bampasi nyonso na kati na mokili ezingi biso. Opesa biso kimia tango na tango nyonso etikali na komo na bino basatu tata mwana pe molimo santu. Imvuluzi kwange vizidi dowiza watuvuluza. Imvuluzi kwange vizidi dowiza watuvuluza. Mangu mengi matuzungidi mao songezemo nguvu yoyo kumfungila yo makasiku enzampanga kwa nayena. Mangu mengi matuzungidi mao songezemo nguvu yoyo kumfungila yo makasiku enzambanga kwa nayena. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Nzambe tata nkolosi pe tata Simon Kimbangu kiangani totondi bino botondi.
Yo zali nzambe, biso zali bikela mona yo mosala ya maboko na yo penza. Yo zali tata, biso zali bana na yo. Mwana nyos, azala na pasi, azala na esengo, atalela kaka epai ya tata moboti na ye. Ya mwana na mokolo le 16 ya lelo, biso mpe toye kofukama liboso na yo, mpote yo nde tata na biso. Yambo tozali kosenga ete nkolo olimbisa masumu na biso, pote yo kaka libondele ya mutu na masumu te. Yo po sepelaka te mutu akufa na masumu, kasi abongwana po kokobikisa ye. Libondele ya mutu ya masumu ezali makelele na matoi na yo nzambe, limbisa biso. Kasi likambo kobongwana ezali likambo na yo, soki olobi kaka liloba moko, nzoto pe molimo na biso ekozwa kobikisama. Nkolo na boyei na yo ya liboso, na bayuda yolobaki na bango ete bakende mokili mobimba, babongola bapakano bakoma bandimi, babatisa bango na komo na tata na mwana pe tata molimo santu, bateya bango manso oyo bamonaki pe bayokaki epai na yo. La boyei na yo ya marabi bale ekati na biso, olobi na biso ete ngai nazali kokende, natikele bino Yerusalemi, yango oyo botikala kotonga yango. Soki botongi yango te, pasi na bino ekosila te. Tata na biso, nzambe na biso, nkolo na bolingo, moto oyo atongaka, azaka na posa ya makambo mibale. Yambo azaka na posa ya mbongo, ya mibale aza na posa ya bato. Bato biso oyo tomonani tondimi ete topesa maboko, banda bomwana na biso nzoto pe molimu, topesa na musala oyo. Kasi nkolo, nzoto yango ezali kotungisa maladi ya ndenge na ndenge na nzoto pe na molimo. Na nzoto tozali na ba maladi, tozali na ba ka operation, tozali na ba ka ya makambo ebele mwe totanga nyonso ezali te. Na bolimo tozali na bozangi ya ndenge na ndenge, bilenge ya mibali bakokisi mbula oyo ekoki kokende, basala pe mabota na bango mpote bazwa relève ya musala oyo. Kasi tata kino lelo, bana na biso ya basi to ya mibali bazali kaka na ndako ya baboti. Nzoka nde bana mibali esengeli bango basala, bakende musika pote bango nde bakosangaje na ntina na libala. Ba oyo babali deja baza koluka bana, oyo baboti bana bazali kokufela, oyo babali bazali kodivorce. Etumbo yo tata yo kaka nde kokatela biso yango, na biso moko tokokoka te. Nzamba mawa, nzamba bokasi, na mosolo misala ezali te, mbongo na maboko ezali te. Moye totonga eza kopesa pasi, tozali komeka meka sitokomi nanu nesika oyo nzambo zali kosenga biso te. Yango biso tozongi lisusu na makolo na yo, esika tokoki te ya yo makasi pe mayele bandi salisa biso. Nzamba mawa, nzamba bokasi, mwana nkolo lopango afutelaka ndako ya tata na ye te. Biso na mokili oyo bino bomonelaki mpasi tokoma lokola ba étranger, bozwi ezali te, place ya kotia mutu ezali te, kasi pasi na bino tata banani bakosangola yango. Motuna oyo kokangela yango kanda te, soki mboko tozali kokeleza pene bongisela biso. Kobenda susu mikolo milai te nkolo, bayenge bene bakotia maboko na mbindo. Soki yo kosepele te baseka bachola biso, lokomo pe nkemo na mboka na yo. Kasi elongo eza na ngamo na biso, mpote mokolo malelo yo longaki. Nzambe akufaka te, kasi alonga kakaka. Longisa pe biso libela, okomo misato ya bule tata, mwana pe tata molimo santo. Amen. Papa Mongo Limbama Jean-Pierre.
Na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo tokomi na tanga na bana baleka na liboso pe na sima tosengi na grande chorale de dirigeants bakoka kopesa biso njembo po ya kopamboli bana. Ba diacre mine ibalekana papa diacre mine moko bakema tobondela Mwana pe Tata Molimo Santo. Nzambe na biso papa kisoke lukelo Nzambe Tata, Nzambe na biso papa dialunga na kianga Nzambe Mwana, Nzambe na biso papa diangenda kutima Nzambe Molimo Santo. Bino misato kati na papa Simon Kimbango kianga tobengi biso pambate pesi biso mokumba monene oyo biso tokoki kokoka te po soki otali bitamboli na biso kati na poso mobimba yo Nzambe tomonaki toyokaki tolikiaki tolobaki tosimbaki tonyataki oyo esepeisaka yo te limbisa biso po ete mosala oyo ekoki kosala masumu te papa kasi biso tozali kaka bato bino boza banzambi yaka olata biso po tosala mosala yango na bino elongo nde tokosala na koleka bana oyo bakokisi mikolo na ba pona kosalela yo yango na tango esa bango molato
ekokete babunda na satana baoka kolonga yango banda na biso na kimia pe osukisa na biso na kimia o kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. na kombo ya tata mwana pe molimo santu tika toyoka liloba lya tata nzambe oka o Israel yawe nzambe wa biso azali mokonzi moko na yo na motema moko molimo na yo mobimba pe na makanisi tika ete malako maengai na kolaka yo mazala na motema na yo na oyebisa mango na bana bayo pe osolo ofandi na kati na ndako na tango bozali na tango bozali kolala to na tango bozali kolamuka. Kolo Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botiola moko kati na bana mikete pamba te nazali koloba na bino ete bange kuna na likolo bakotalaka elongi ya tata na ngai tango iso. Tata na bino kuna na likolo alingi te ete moko kati na bana mike abunga yango wana soki nani akoyangela mwana moke na kembo na ngai akoyangela ngai bamemela bana mike ete apambola bango bayekoli bapamela bango. Yesu amonaka bongo asili kaka aloba na bango ete botika bana mike bayamboka na ngai bopekisa bango te pamba te bokonzi ya likolo pona bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana moke maboko apambola bango atiaka maboko so baso liboso nzambe pe liboso ya bato na kopesa bano oyo na tata nzambe pe na lingomba na ye tosepeli elongo na batata pe bamama po na likabo liuti na tata nzambe tika oyo balakisa bango ambo makoki kobikisa molimo na bango pe batinda bango tango iso epai ya kolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko bana na kombo ingomba ya kolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya tata nzambe na bino bazali likabo euti nzambe pe boko la bango bolingo ya tata nzambe uta bongo bondimi bongo na nguya ya tata santu bondimi solo ete bokokolisa bana kaka na nzela ya kolo pe bokobongisa bisaleli ya bino iso na ndako ya bino na bino maso ete bana kaka na etamboleli elamu kati na kolo na biso Yesu Kristo bondimi bongo tondimi batata pe ba mama toyambi bino na lingomba na ko na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na kombo ya tata mwana pe molimo santu tika yawe apambola bino pe abatela bino amonisa bino elongi na ye pe apesa bino ngolu na ye tika yawe amonisa elongi na ye epai na bino pe apesa bino kimia.
tobondela tata nzambe na likolo tata wa bato baso totondi yo mpo na likabo pesi na bana bayo sunga bango babokola bana oyo na botosi pe na yo pambola bango na bandako na bango pe tika ete babongisa na bandako na bango pe ba ezaleli elamu ya kolo na biso Yesu Kristu oyo bana ase tata nzambe yokela biso na tina ya bana oyo sunga bango na mabe maso na mokili batela bango pe yo moko penza yebisa bango pe kobikisa na bomoi ti na kolo na biso Yesu Kristu wa bolingo bongisela bango awa na sepe na likolo boka na yo tosengi nyonso na kombo na pe molimo mosantu tika mapamboli na kolo na biso Yesu Kristu pe bolingo na tata nzambe pe na bino uta lelo kino lobiko na lobiko amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo komi na tango ya Mikailo tosengi na batata selo pe ba maselo baleka na liboso po tosala mosala mwango.
tobondela na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani okumisama. Tala bana na yo bango yo batata diakre pe mama diakre batamboli na yo mokomoko o pesaki ba mo kati na poso mobimba batelaki. Nde yango mingi bakota kotaki na tina na koluka luka. Bo bazwaki chance, bazwaki mwa moke, bazangi te kokabe. Papa pambola bango pe bakisela bango ya mingi po ete mikona sima kokanisa kokabela yo. Ezali pe na bamosusu bazangi bazwi te kanisela pe bango fungola po ete bazwa mbala na sima. Nzambe na biso kokokana na profesi na yo papa Simon Kimbangu na 1921 tango mondele atunaki yo Kimbangu ozali na posa komba ozana mbongo papa tonangai po ete moto soko akani kosala projet nini liboso asengeleke na bato sima mbongo po mbongo bato bana yo bamipesi bakabeli yo tonga na lingomba yo kolo Yesu Kristo boyeno ya mibale na nzoto na papa dialunga na Kiangani avokende olobaki otikaki maloba ngite pasi na bino ekosila te yango bundaka kanisela ba mama dia tata dia kepesa ba nzoto makasi na tina ya mosalo bakoka kosalela yo po ekoka kotonga liba papa pambola biso nyonso toza nzoto makasi toyebana koluka kosala po ete lingombe kende liboso okombo tata mwana pe molimo sa.
Na kombo na tata mwana pe molimo santo. Toko rappeler mokanda liboso totangaki ezalaki na psaume 40 versets 2 à 5. Na kikongo nde ezalaki César de 3 à 5. Sima totangaki Exode 20, 1 à 17. Tolandisaki les 12 préceptes ya lingomba. Siko tokotanga mokanda ya misatu na Jean 17, 1 à 5. Jean 17, 1 à 5. Totangi boye na français. Après avoir ainsi parlé, Jésus leva les yeux au ciel et dit, Père, l'heure est venue, glorifie ton Fils, afin que ton Fils te glorifie, selon que tu lui as donné pouvoir sur toute chair, afin qu'il accorde la vie éternelle à tous ceux qui lui est donné. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi, le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. J'ai été glorifié sur la terre, j'ai achevé l'œuvre que tu m'as donnée à faire. Et maintenant, toi, Père, glorifie-moi auprès de toi-même, de la gloire que j'avais auprès de toi, avant que le monde ne fût. Na Kikongo, etangelo ezali boye. Yezu avova mama, wasendula meso mandi kuzulu wavova, tata, lokula kizidi, kembisa mwana ku, mpasi mwana ku, wakembiswa. Bonso, buamvana lulendo munsuni miamyonsono. Mpasi babonsono, bawamvana, kabavana moyo wamvu yamvu. Moyo wamvu yamvu iwawu, imuza yange yenzambi mosi kaka, ya kedika, yendiena, uwafidisa Yesu Kristo. Mono ya kukembese vantoto, bumbanisi mavanga mampana, muvanga, tata, buabu, unkembisa mungeye kibeni, munkembo unakala yaku, nza, bu kayikadilako. Amen. Tobondeli. Tata mwana pe molimo santo, papa kisolokele lukelo, papa dalungana kiangani, papa dengenda kontima. Nzambe molimo, papa simo kimbango kiangani. Nzambe molimo kotala mabunga na bisote, zalika opesi biso mokolo ya lelo, ezali mokolo yo papa dalungana kiangani, ukabola kinzoto na molimo. Tiketo pambola biso koleka. Opesa biso nguya ya kosala mosala na yo ndenge ezalaki etindelo na yo, ndenge ezalaki testament na yo. Mokolo nyonso ya lelo ozala na biso, oloba na mongongo na ngai pote ya bana na yo. Nguya na yo tosengi, mapamboli na yo tosengi, na kombo na yo tata mwana pe molimo santo. Amen. Tata mwana pe molimo santo. Totanga ki mokanda ya psaume 40, 2 à 5. Mokanda ya psaume totanga ki ezali psaume ya David, oyo azalaki roi kati na Israël. Mais David, ye azalaki le roi prophète, oyo ayembaki banzembo ebele, ndenge pe biso tozali koyemba lelo.
Nzembo ayembaki yango tango azalaki na détresse, azalaki na pasi tango Saul abanaye koluka ye. David pasi elekaki ye, akotaki na libulu na potopoto ya destruction. E bele esalaki ye pasi. Yango abelelaki tata Nzambe na nzembo oyo po tata Nzambe apesa ye solution. E toyebi ke nzembo oyo tobengi psaume euti na psalmos oyo verbe na ye na grec ezali psalein oyo elakisi pince ou sinon ko faire vibrer ba corde ya instrument. Yango psaume ezali soit ba son oyo eza produit après avoir pincé ba corde, et lelo psaume to bengi yango ba chant religieux oyo ezali accompagné na son oyo ya pincement ya ba corde. Nzembo totangi batata na mama soki totali yango malamu ezali na 3 parties. Partie ya liboso ya nzembo oyo ezali enfoncement. Bokoti kati na potopoto kati na libulu ya destruction. Et enfoncement yango ememaka moto a reconnaître mabe na ye. Ozali na kati na pasi e na tango wana nde oko reconnaître mabe te. Ngai na yibaki koyiba na ngai ememi ngai na pasi. E ngai na tongaki kotonga na ngai salaki ngai pasi. E ngai na salaki boye yango ememi ngai na pasi. Et sûrement soko ozali na molimo ya tata Nzambe oko reconnaître mabe na yo pe na tango wana oko senga Nzambe aya ko délivrer yo. Yango ekomi na deuxième étape oyo tobengi relèvement. Na esika wana nde tata Nzambe ako utiliser makasi na ye nyonso na bolingo na yo kotala bolingo na yo oza nango ya kolamuka. Yango tata Nzambe akoya kopesa yo au secours. Akoya pwete abikisa yo. Et soki abiki po kumisa ye, po san, po ye azali Nzambe oyo alukaka gloire. Alobi na kati ya mokanda tata Nzambe esengo na oyo azali koyoka, oyo ngai nazali kosenga. Kotala alobi na kati ya psaume oyo 40 na 5e verset, alobi kozala esika moko na ba hautain te, kozala pe esika moko na ba menteur te. Po ayebi ezali parmi masumu oyo kokotisa yo kati na pasi. Pasi ezali kozanga bomoi ya se kokota na nkembo oyo tata Nzambe alakaki. E wu tolapaki ndai na kaka nkolo Yesu na tata Simon Kimbangu moini Satana telemaki. E tango atelemaki akoyisaka biso tango nyonso. Na yango batata na mama tozala makasi. Tosimba likambo ya tata Nzambe po tokomaka na etape oyo ya enfoncement pamba pamba te. Po tozali bana ya tata Simon Kimbangu. Et na nzembo toyembi soki totali oyo ezali psaume ya David. Mais ba psaume ebele yembami awa ba psaume kimbangiste. Na premier tour to de nombreux 10 psaumes et na deuxième tour na ba psaume toyembi kati na ba groupe na ba chorale toza nango tomoni eke mateya na biso nyonso elobami kati na manzembo. E na yango batatra mama lingomba ezali lingomba moko prophétique. Banzembo eyembami toyebi yango ke ezali composé te. Ezali banzembo ezali inspiré pa na ye moko tata Simon Kimbangu uta le 18 mai 1921. Tokozwa quelques nzembo ndenge tonotaki. Nzembo ya liboso elobaki kufa ya Yesu, ya somo kolo Yesu
pona masumu na biso. Apesi bomoi na ye pona kobikisa biso. Ya mibale, elikia elonga ezali epai na yenko. Ya misato alobi kilusisili kintio nako, Tata Simon Kimbangu wena yeno. Eno, bolingo, ndenge Tata Dalungana azalaki toujours côté ya biso. E banzembo e yembami elobeli soit bolingo, soit elobeli glorification, kokumisa Tata Nzambe, et soit elobeli libiki ya biso bana Tata Simon Kimbangu. Et mawana biso bana Tata Simon Kimbangu pour lelo etokoma ko privilégié makambo ya pekisi na psaume 40. Tozana haine belé entre biso. Et entre biso tozali ko préférer lokuta, surtout quand na ba réseaux sociaux. Likambo elobami montre na moto ko pesa témoignage ko sala analyse na ndenge alingi. Et surtout ce que ezali lokuta yango biso to ko tia miso. Yango to ko tia matoi. Oyo ezali liloba ya motuya ya Tata Nzambe oyo atikelaki biso comme testament yango te biso tozali kolanda. Na mokanda totangi ya Exode. Mibeko. Totangi Exode, totangi les 12 préceptes ya lingomba na biso. Toyebi ete na Proverbe 28:9. Tata Nzambe ayebisi biso ke soki ozangisi mibeko libondeli na yo ekokoma lokola abomination na miso na ye. Yango wana na Genèse 49 Tata Nzambe na kati na mokanda ya Nzambe alobeli bana misato fete bato misato oyo atielaki motema. Abraham oyo asalaki alliance na ye ayeko bota Isaac. Isaac ye azalaki mwana ya promesse. Isaac ayeko bota Esau na Jacob. Et Jacob ye nde mutu azalaki mwana oyo aponamaki. Jacob ayeko bota les 12 tribus d'Israël. Mais azalaki obligé apona akotika eloko wana epai ya nani? Est-ce qu'atikela Ruben mwana liboso ye abebisaki na mwasi na ye. Mwasi ya ye tata. Mwana ya mibale Simeon ye azalaki na kanda ya koleka. Kanda ya Simeon ebandaki koyokela moto te. Yango awa déjà batata na mama to tirer leçon que kanda ezali mabe. Tozalaka na kanda te biso tozali bandimi. Yango na les 12 préceptes balobi mondimi akozala na kanda te, mondimi akolala pe na kanda te. Tozala lokola ba Simeon te. Ezali mabe makasi. Et yango Jacob aponaki Juda oyo azwaki lipamboli et lipamboli oyo Juda et continuaki ti na Silo et Silo mutasalaki remise et reprise na Tata Simon Kimbangu oyo ezali lingomba ya molimo batata na ba mama sima bana Israël mibeko. Et mibeko totangaki toko résumer yango na deux phases. Phase aliboso ezali phase amour Nzambe o Nzambe alakisi bolingo na ye na mibeko na mobeko aliboso ti na 4e et alakisi comment moto phase la bolingo na moninga na ye na 5e ti 10e commandement. Et nkolo yeso ayeko résumer yango na mibale. Alobi okolinga nkolo Nzambe na motema na yo mobimba pe okolinga moninga na yo mutu ndenge yo moko omilingaka. Pona nini? Pour 3 raisons. 1. Mibeko ezali miroir. Miroir yango ekolakisaka biso ete tozali kati na libungi. 2. Mobeko ezali frein. Yango ekosalaka tosala masumu ebele te po soki mibeko ezali ekopekisa biso ekofrene biso surtout ke na suka nango ezali na châtiment. Et ya misato mobeko ezali guide. Yango ekolakisaka biso nzela ya sainteté potozwa
bomoi bwanseko. Totangi les 12 préceptes, et dans les 12 préceptes, tu vas résumer yango na 3 groupes. Au totanga ki groupe liboso, précepte ya liboso, na 9e, wana ezali kolobela respect à l'ordre établi, soumission à l'État, kimbangista to saka l'État mobeko liboso. Groupe ya mibale, tozui mobeko ya mibale, 7e na 10e, o ezali kolobela amour du prochain, ndenge pe elobami de 5e jusqu'à na 10e commandement. Et groupe ya misato oyo etikali ezali kolobela pureté, ndenge nini moto akoki ko se sanctifier na ye moko, pe ndenge nini moto akoki kozala mosanto liboso ya tata Nzambe. Na yango batata na ba mama toyebi ke biso ezali bakimbangiste, mobeko ezali de rigueur. Toyebi ke biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge ya sika ya kimbangu. Tolingana, toyokana, tozala ndakisa ya ye moko tata na biso, tata Simon Kimbangu. Oyo alingaka likambo na moto te. Tozala na esengo na kozala na Nzambe, po Nzambe akotindaka biso tozala petwa, po toza bomoi bwanseko. Toyebi ke bobeko ezali secret na biso ya bakimbangiste. Soko sangisi mobeko, osangisi mabondeli, ezali secret. Mais po Nzamba yoka libondeli na yo mondimi, connexion saine na ye tata Nzambe. Imaginez tata na mama, ozali na téléphone ya kitoko, o ezali le plus cher, mais ozangi connexion na tata Nzambe, ozangi connexion. Téléphone wane koki ko benga te sans que connexion ezate. Et connexion ekoki kozala soit na satellite, soit na eloko nyonso ekoki kozala, mais yo soko ozali na connexion na Nzambe te, libondeli na yo ekoyokama te. Et na yango batata na ba mama tolinga tozala na connexion continue na tata Nzambe, po tata Nzambe ayoka mabondeli na biso, po tata Nzambe apesa biso gloire oyo toutaka nango, po tozali ba angelu toutaka na ye na lola. Kotosa mibeko, toko rappele moi histoire moke ya tata moko oyo azalaki na motinda atinda maki na papa de Lungana ete abeta ngonga oyo utaki epa ya bandeko na biso ya Grand Bandundu. Tata na azwaki mobeko papa mfoma mbanza beta ngonga, metango abimi atuni moninga na ye ibisaki non beta kaka ngonga ya kala. Et salaki tata de Lungana pasi kozanga kotosa mibeko. Mokanda totangi ya Jean 17. Jean toyebi kazalaki apôtre ya kolo na biso Yesu Kristo, azali mwana ya Zebede oyo abotamaki na Betsaïde kuna na Galilée. Akomaki mikanda ebele entre autres mokanda ototangi 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean na Apocalypse. Alingamaki epankolo Yesu. Et mokanda ototangi ya Jean 17 elakisi biso ete comment nkolo Yesu asengaki tango amoni ete mission na ye ezalaki accompli, asengi ete tata na ye aglorifie ye, po ye aglorifie tata tango azalaki na mabele. Mais na Jean 16 kuna nkolo Yesu alobaki etikali moke bokomona ngai lisusu te, mais kotikali moke bokomona ngai. Alobaki liwana ye na Jean 16. Jean 17 ezali continuité asali libondeli ya mulai oyo ezali kati na Bible nkolo Yesu asali pona koloba gloire oyo tata Nzambe akoki kopesa na mwana ya moto. Le 5 décembre 1999 toyebi sima ya remise et reprise entre papa de Lungana na papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa de Lungana yebisaki tata Simon Kimbangu Kiangani, banda lelo yokobi tatanga na komi mwana bakufa bomo ya bomoi bato nyonso baindo mindele yonde mtokotala bango. Et ezalaki gloire o apesaki tata Simon Kimbangu Kiangani ndenge nkolo Yesu asengaki gloire epa ya tata na ye.
Mais tata de Lungana toyebi yango esangisi biso na mokolo ya lelo akufi lelo le 16 août 2001 na kiemba ndenge nzembo yembaki yango pe sima bokufi na ye esalaki biso pasi ndenge lobami pe na Jean 16 tosekamaki biso bayapona toyokaki pasi e na mokolo ya lelo ekomi esengo pamba ndekolo Yesu alongaki yi papa de Lungana alongaki tango totangi Jean 17 oyo ezali losambo ya nkolo Yesu tango azali kokende na Getsemane ayokaki pasi alobi ete tata est-ce que okoki kopesa melanga gloire te po ngai na memi bandimi na yo na sali oyo efale na sala na landi na tosi oyo yebisaki ngai na landi testament na yo opesaki ngai tata est-ce que okoki kopesa nga gloire te erba lobi kolo Yesu alobi ayebaki déjà ete avant gloire wana eya il faut aller kana humiliation gloire po eya il faut aller kana humiliation asengi yango tata apesanga gloire tata apesi mission ye a accomplir mission wana et tata a glorifié ye alekisi ye na kufa et lelo tozali ko sepela na nkolo Yesu mais tango wana ezalaki pasi alekaki na humiliation lelo ata libako ya pamba obeti libako nkolo Yesu topesi le kumu lelo azali glorifié mais pourtant na tango wana alekaki na humiliation soki ozali juste et que otosi mibeko ya tata Nzambe okozala glorifié lokola nkolo Yesu azalaki glorifié et gloire ya nkolo Yesu yango esalite lelo yo na ngai tosangana na esika oyo mpona kokumisa kombo na ye po yandimaki humiliation asalaki volonté ya tata et pourtant azalaki très jeune ebele toza tozali bayaya na ye azalaki célibataire mais asali oyo ezalaki ya pasi kati na se ya tango biso lelo tozali kosala volonté ya tata nini po tokomisa lingomba na niveau oyo po tozala ba menteur po tozala ba haineux mais na yango soki to continuer na bizali tozali nango tata koyoka mawa et tokozala jamais glorifié et pourtant toutaki likolo tozali ba angelu toyaki na ye tokitaki na ye il faut tozonga na gloire na biso mais tokozonga ndenge nini soki totingami na masumu batata na ba maman tozwa conscience toloba ete toyaka le 16 août tozongaka tozongaka eloko ezalaka te mais désormais banda lelo toloba eke désormais il faut tosala oyo atindi biso et y atindi biso nini likambo ya liboso toko retenir na papa de Lungana ezali bolingo tata de Lungana sengaki bolingo ya 56 toyoka na sango biso bana lelo toyebi ko tezaki ndenge nini toyoka ka bolingo ya 56 alobaki Nzambi katumanga kitantu ko kanti zola katumanga hormi bolingo tata Nzamba de Lungana kianga na sengaki biso nini libondeli nkela munkuikizi bisambo asengaki biso prudence walonga ngangu wanuka ezao asengaki biso prévoyance diansuka makani nkokela asengaki biso respect à temps tosadila ntangu papa de Lungana asengaki alakisaki biso ete Nzambe azali solution mana tulembi lendanga beto Nzambe olendanga mo tubunda vuvu mo mfumu asengaki biso bolingo ya misala sala bisalu munza asengaki biso alakisaki biso bolingo vie éternelle konso muntu kakilunda
Papa de Lungana alakisaki biso ete Papa Simon Kimbangu azali molimo mosantu. Tango wana toyebi katindaka secrétaire général aloba ete Papa Simon Kimbangu désormais azali molimo mosantu. Yango elandaki tina lokulu pour insister na message wana ete Papa Simon Kimbangu azali molimo mosantu. Effectivement, ezalaki déjà testament na ye pour aloba ke sima na ngai tata azali kozonga. Papa Simon Kimbangu ye azali molimo mosantu. Ndenge atindaki biso totonga nkamba yango testament na ye. Testament yango ekomema biso na gloire. Ceux qui te respecté testament ya Papa de Lungana tokozwa gloire na biso ya kala oyo tobutaki nango kati na lola tozalaki banjelu. Soki totosi soki totongi nkamba tokomona ete tata Nzambe akopesa biso gloire na biso. Nkamba oyo toyebi lelo ekomi na minoko ya mikonzi na biso. Nkamba ville sainte. Et pourtant Nkamba ezalaki mboka moko très insignifiant. Ndenge kaka nkolo Yesu tango abotamaki na Bethlehem ezalaki très insignifiant. Nkolo Yesu yeko botama na Marie na tango ya kala, siko Yesu yeko botama na Marie na tango ya sika. Et nkolo Yesu azalaki enseignant, ndenge pe Papa de Lungana azalaki enseignant. Oyo ngana dénombré ezali à peu près 18 livres au Papa de Lungana commis pour ko raffermir foi na biso. Pour to ça to arriver côté sa testament o ya pesa ki biso. Na nyonso wana to tonga nkamba. Soki to tongi nkamba ya ko glorifier biso. Et soki to zali glorifier to kozwa bomoi bonseko. Et to yebi ke soki to continuer ko tonga nkamba na bolingo nyonso sans masengini ya mabe, sans koyoka bato ya lokuta ndenge elobami na psaume. Akozwa kombo na biso akokoma ngo ndenge alobangi na mokanda Apocalypse 3:12. Kombo na biso kokomama. Et na front na biso tokozala na kombo ya Nzambe, na kombo ya Yerusalem ya sika, na kombo na ye ya sika oyo tobengi Papa de Lungana accomplissement. Totosa testament ya tata na biso. Totosa oyo azali koyebisa biso. Tolanda maloba ya yebisaki biso po tozwa bomoi bonseko. Et pour na vie na biso ezala kimia tozala glorifier kuna tokozonga esika to utaki tozalaki banjelu. Yango ezalaki matin na biso na mokolo ya lelo na kombo na tata mwana pe molimo mosantu. Totelemi tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent les règnes, la puissance et la gloire. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tusenge nzembo. Fumu Yesu watusu bile zulu, alléluia. 1, 2, 3. Fumu Yesu watusu bile zulu, alléluia. Mengamandi kakela mubeto, alléluia. Fumu Yesu watusumbile zulu, alléluia. Mengama akela mubeto, alléluia. Ezola sivikanzolele anabe kukwia, watukula mumenga mandalu, alléluia.
Ula mumenga mandi mandalu aleluya. Ezola sivikanzolele anabeku kwikila watukula mumenga mandi mandalu aleluya. Watukula mumenga mandi mandalu aleluya. ezali mokolo ya dimanche le 16 août 2026. Tosili kolanda Matei oyo epesameli biso na papa Bazangika Musunda Wasadi Rama, ye azali papa diacre pe membre ya Jejeki.
Ye atangeli biso mikandami ye Psaume 40, 2 à 5. Atangeli biso pe Exode 20, du 1er au 17e verset, pe les 12 préceptes ye église. Mukanda na ye ya suka, Jean 17, du 1er au 5e verset. Mateya oyo tozui, tobomba yango pe to. Avant de continuer, tozalaki awa na cérémonie. Avant de continuer, tozalaki awa na cérémonie. Bona tufuete diata munkadulo ya mona ya moyo. Kadi voto bunda ne yandi mukifwani kia mfuilo andi, sitwa bokala mpe mukifwani kia mfulukulu andi. Kadi tuzeidi adivo weto muntu wankulu wakoma yandi vakulunti. Mpasi ni tu ya masumu ya fukuswa katwidi vutu kakala nangama masumu diaka. Kadi wafua wakutulwa masumu. Kansi voto wafua eklisto tulekele minu vositwa kala moye yandi mpe. Butu zeivo Kristo buka fukuswa mubafua kana vutu kafuako. Lufua kadoledi vuta kunyala ko. Kadi lufua lukafuila wafuila lo masumu kia makulu. Kansi moyo ukeni na kwa nzambi keni nao. Bonto bobo, lufoto kibanzila mpe volo fuila masumu kansi kwa nzambi lwelina moyo mu Kristo Yesu. Ikuma, kalu yambula ni masumu mayala zinitu zeno za mfuiluko, kalu elitoma na nzino za yao. Kalu yekola biela bieno bonso luazu bikondo lunungu kwa masumu ko, kansi lukiyekola kwa nzambi bonso ba moyo bavukuswa mubafua, ye biela bieno bonso luazu belunungu kwa nzambi. Kadi masumu kamana kuluyala ko, kadi kaluna kutia nsiku ko, kansi kutia nlemvo, munkumbwa se mwani mwandavelela. Amen. Munkumbwa se mwani mwandavelela. Mudibundu da mfumu wetu Yesu Kristo, munza kwa ntumwa litata Simone Kimbangu, tusadilanga nsiku 10 minatata nzambi kavana kwa mpangito bana ba Iseli. Sitwa tanga nsiku 10 myomyo. Nsiku watete kukala ni nzambi za nkaka yemonoko. Nsiku wanzole kukivagila ni kitekiko, kakifwani kia leikwa kena muzulu voleikwa kena vavantoto. Nsiku wantatu kusadila ni kumbwa yave nzambi ya kumunkatuko. Nsiku wanya banzi la lubika lumingu pasu wakeba kukia nlongo. Nsiku wantanu vumi na saku yengudi aku mpasu wazinga lumbia bingi mchina kuvana yave nzambi yako. Nsiku wansamba no kuvonda niko. Nsiku wansamba ya kuyanga niko. Nsiku wanana kulabula niko. Nsiku wavua kutani kimbanke luvunu mumfinangana kuko. Nsiku wa 10 kuzani moyo munzo amfinangana huko. 10 da nsiku diodio mfumo Yesu Kristo wasiamisa dio mumambo mamole. Diatete zola mfumo nzambi muntima kwa wontono. Mumwela kwa wontono. Mudila da kuda wontono yemungoloza kuza wontono. Dianzole zola mfinangane yaku bonsu kizola ngange ikibeni. Vatandwa 10 da nsiku dibundu po kubika 10 nsiku miole tubukla envo les 12 préceptes de l'église. Mudiati sa dibundu de tata mwanda velela. Nsiku wate ya luanti kadika venalu ya lukolo alebituka kwa nzambi. Nsiku wanzole kala yesola kwa babonso no kani nkutu ntatu wako. Nsiku wantatu kunwe fumu vodi ambako. Nsiku wanya kunwe malavu makolo wako. Nsiku wantanu kukini kovo kwenda tala makinuko. Nsiku wansambanu kuleki mwasiko ye kuyobila mwasiko. Nsiku wansamba dia kulendi zonza yovonu wanako. Nsiku wanana kusadila nkisiko. Nsiku wavua fwete futa ngampaku alu ya lulanti. Nsiku wa 10 kulundila nkwaku nganzi za bilumbuko. Nsiku wa 10 mosi zabatambu dilambe zaku kwa zimpangi zaku. Ye nsiku wa 10 zole kulendi dia ngulu ya vata vo ya mfinda ko ngatu mkewa nkima makaku kanyoka mpeko. Tulombele kwa tata Pasula Jesse, ye mama Matela, Bilonda, Luluta Antoine vena ba pasteur.
batata pasteur Telam. Kansi bukaluenga wa vova. Bisadi bya bingi bene same bene madia mamengi. Ndinga kuita nga bankadisi yange bana bange bavumvuli kutya tangu mukondo kwa nsiku kasi buwe na bonlemba kusikila nga tangu ikaimani bavili lidiela bamoni ndiata bagele diata inafuana ko baba kukasene mudulu sasono papa ubavana ngole kibaka la pasi badubla siku mangeye badiata boso duzole siku mekumenda kutwala basimba salumu dikundi yange mkumbwa se mwani mwanda vela amen. Tata ye mama beno ibana banzo nsiku mebunu dieto beno kabanzenza bunu diyanga lele wa umufutu kidi munafudu bilo sisa ukaisa zimpangizeto mkumbwa se mwani mwanda vela mkumbwa se mwanda vela elimisa
tukumbwa se mwani mwanda velela tata nzambi tuvutuli matondo musaluke saluke Fumo Yesu Kristo tutanga mukanda nzambi kama mameme wa sisa luvoye voye na tomba di Mose Davila isonga vomwela muntu ena mbida talo batatita nzambi bana badeti ndiatele mulufana batola bindiata kana beti lako baumba kutese pasi bakala musiku bavana minyo lukutu pasi basiba salukenge kadi nende kasi bisali bida bafi tulombe mfumu bavana ngole kibaka la pasi banunga musamu benu banzi la bebe kisala bisala bedezini tuzambingo dizena tuvana mavipi kadi vipi salanga ibeva kisalanga kenda zangi tulombe da sikla wa ikwele mfu uzola kwa se mwana ye mwanda bedroma wozo amen batata pastor lufuto mfulebe
na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu ndenge tolobaki yango lelo ezali le 16 août 2026. Likambo oyo tomateli awa na mboka Yelusalemi ezali mokolo oyo nzambe na biso papa Dialunga na Kiangani le Christ dans sa seconde venue oyo atika biso na 2001. Et aujourd'hui, 25 ans après, tozali ko célébrer mokolo oyo. Pe déjà na 2002, biso bandeko ya Jejeki to pesa melaki mukumba oyo epai ya tata Molimo Mosantu, papa Simo Kimbangu Kiangani, poete to conduire ba milulu oyo. Donc déjà oyo 24e année depuis to bandi ko célébrer milulu oyo. Et baki samaki lelo oyo milulu oyo ezali géré dans une famille ya 9 groupes. Bandoi ba rejoindre biso, Inter ISK, Mwanganisa, Orchestre Symphonique, Bankengi, Gaki, Paroisse ya Lyon ya France, pe Chorale ya Ngilima. Natina wana, fête esi ebandi lelo tozali na première journée, ndenge tosalaka yango bomo mesanu, deuxième journée ezali pe troisième. Toyoki papa Motei a rappelé yango testament oyo papa Dialunga na Kiangani nkolo Yesu atikela biso poete soki totongi Yelusalemi te pasi oyo ya biso bayindo kosila na yango eza na nzela wana. Alors likambo wana to réaliser yango. Donc ndenge tomate babimvuka oyo nyonso tozala distraité, tozala concentré du début jusqu'à la fin. To panzana surtout tango tobimaka libanda, même boye biso tozana kati, certainement ebele bazoko traîner nano libanda, totika ezale liwana poete musala esalema ya malonga na les 3 journées oyo bapesi biso. 3 journées ezali ebele mezali ebelete ce qui to côté na distraction. Donc to capitaliser les 3 journées pour être nzambe asepela pe biso to kozwa mapamboli. Nati na wana ba communiquer ezali awa communiquer na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu esengami na ba omonie nyonso oyo nanu aleki na kopesa biloko na niveau général te aleka kuna sikoyo na angari ya jeteki liboso ya depo ya Lingomba ba omone nyonso bokende na hangar kuna bo déposer biloko po ete milulu esi ebandi to pesa retard na fete oyo te. Tozali pe na communiqué ya Jejeki secrétariat commission sengi na ba responsable nyonso ya Jejeki na bantité nyonso baleka na mesa na table kuna sima ya poste 5 pona ko se faire enregistrer pona ko sala versement ya ba orgamat enregistrement ya biloko oyo to memi to déposer yango pe ba $10 ya misala ezelami na lombango totika ko lekisangonga molule sie bandaki. Tozali pe na oyo ya bandoi esengami na bandoi nyonso oyo apesi nanu mbongo ya tol te akende kuna na bureau ya patrimoine à se faire enregistrer communiqué wana epesami na président général. Donc wana ezali biso ba kolofete to accélérer misala po ete retard ezwama te. Ba communiqué tozali na yango Luzai suka besiki nzongedela kia Yelusalemi diampa maata 10 yenana 18 villages landi la bisalu biantungu la Yelusalemi biena yeto biobio bitwa vewa kwa nzambi eto biantungulu a bisintu ba site historique sedieto dian longo tata mfuma longo Simoni Kimbangu Kiangani mwanda velela ntinu amintinu bokele nkangu wa wonsono wa kinzungidila mukwiza kuntinsani yangolo yikala yeto mulumbu kia tatu mercredi 26 août 2026 muwole a 14h juste vantadisi ayani mosi nzambi eto mumunkamba
tata mfuma mbanza mfumu yisu ya nivo voka tutungi di Yerusalemi kompasi zeto kazilendi manako niko beto bisiki nzungidila mbote twa dia ntimyandudi pasi twa yangi di kantino eto nsiluluzani za lungana ngeye kwa sina diambu tuku zaya voku kosi mputa ina yako. Komunike ya banganga nzambe na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu esengani na banganga nzambe banso ya Ville Sainte kobanda les 4 camps ba pèlerins les 9 sections poste Zumbu na territoire ya Luozi ete tokozala na recyclage ya renforcement des capacités na mayematali bonganga nzambe kobanda na ba sacrement ba rite pe lolenge ya koteya toyebi ete nkamba ezali talatala ya mokili mobimba ndakisa to model ya kosalela esengeli euta awa na nkamba ndenge ekomama na mokanda ya Esaya du 2e au 3e verset koloba ete bikolo nyonso ekomata na Yelusalemi pona koyekola mibeko na ngai nzambe tomema ba Bible bafuka pe mikanda oyo esengeli note bien restauration 100 000 francs congolais na sac ya fufu na chaque entité à part poste Zumbu ya koyana 50 000 francs congolais na sac ya fufu toko banda na date ya le 24 août na 10 heures juste bomema ba rapport ya recensement ya banganga nzambe 2000 francs plus des photos passeport et na ba photo passeport anteni totombeli bino boyeyi malamu rendez-vous le 24 août communiqué à Ijiki nantina ya ko accélérer misala ya nzazalonga pona ndaku na biso Ijiki direction générale epesi ekateli ya chaque nation ya $10,000 na yango direction nationale ya Ijiki nkamba epesi ekateli ya 10 000 francs congolais na mondimi nyonso ya nkamba kobanda na bandimi ya bakan ba section 10 000 francs congolais komisa na bakonzi ya Ijiki ya kan to ya section na bino lisusu na tina kaka ya koluka ndenge ya kozwila mosolo yango tobongisi bantinsani intercamp manaka ezali boye lundi le 24 août 2026 quand weno na kamason na ba pèlerin ekosalamela na église yango Mekinsuka quand fuma na kan Kipaku na site ya rond-point Kipaku lundi le 7 septembre 2026 quand weno na kamason na site ya ECK na kilo quand Kipaku na kan fuma pe ba pèlerin na site ya kan fuma lundi le 21 septembre 2026 quand weno na kamason na site ya ECK kilo quand Kipaku na kan fuma et puis ba pèlerin na site ya rond-point Kipaku notez bien bokomisi ya 10 000 francs congolais délai le 15/9 mois 2026 pona ba pèlerin 10 000 francs na bino boko pesa epai ya papa Mathieu na Ville Sainte pona bakan libondeli ekozala sur place communiqué à Afki na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tozali koyebisa na ba mama nyonso ya nation nkamba kobanda na ba section nyonso pe les 4 camps ba pèlerin pe ete tozali na opération $5 pentinsani ya ba mama pe batata oyo tosalaka na mokolo ya le premier dimanche ya sanza ekozala dimanche le 6 septembre 2026 na yango pona $5 mama nyonso pesa $5 na yo na kombo na yo epai ya présidente na yo na liste mama nyonso komisa kombo na yo na $5 mpenti nsani ya batata na ba mama tobosana te ba mama présidente na ba mouvement association sensibilisation ezala makasi la kaka ndenge tosalaka ebongo opération chaku ezanga te boleisi mikolo esili biso ba mama
présidente na ba section pe bakan date yango toyokanaki ya versement le 16 août ezali lelo dimanche. Kolamba ezali lobi lundi le 17 août. Tozali kozela bino moko azanga te mama nyonso bongisa kwanga mibale ya minene pe kado nyonso oyo obongisi na mokolo ya défilé. Communiqué Apaki. Pona bosombi bateau de pêche, direction nationale ya Apaki Ville Sainte. Et sali programme ya Bantinsani Interca, section P territoire ya Luozi. Match retour ekozala vendredi le 21 août 2026 na Tongo. Programme ezali boye. Kamason contre section Banzansanda na site Zongo. Kankipako contre section Gombe Matadi na site Gombe Matadi. Kanweno contre Kanfuma, Peba Pèlerin, site Kanfuma, section Kiana Mwenvo, Zumbu Pe Malanta, na site Malanta, section Kinkoni contre section Sumba, na site Nsumba, section Kamba contre section Nazareth, na site Nazareth, section Mazeza contre territoire ya Luozi, na site ya Luozi. Pona ba section Tinsani ekozala na Pokwa, na tango ya soirée pona kozela ba oyo bakouta mosika. Tosengi na batata président boyeba ete tina ya Ntinsani ezali kimbelekela. Bosala makasi na kokongola bimbelekela na bino. Kimbelekela 500,000 mata likolo. Tata mokonzi ya bule azali kozela bateau de pêche na biso batata na mobu oyo ya 2026 po asopela biso mapamboli. Esengami na baboti oyo balingi kokomisa bana na classe. Ete ba inscription ekobanda lundi le 17 août 2026 de 7h30 à 12h30. Ba école oyo EP de Nkamba, EP A Nkamba na Ngombe Kinsuka, EP Mama Kiwasisilwa na Kilo na Kanweno. Notez bien. Boto Samikolo Nangonga Pamba te ba place ezali muke. Boyei malamu signé par les 3 directeurs. Communiqué ya MSSK Nation Kamba na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tozali kosenga na ba surveillant nyonso oyo tovandi na Nkamba ete tobongisa malamu makambo oyo Nzambe na biso azali kotinda biso. Pona musala ya Nzanzalonga bakonzi basengaki na biso un sac ya sima. Pona Ntinsani ya le 20 août 2026, quand nakan to bongisa bimbelekela na biso ya malamu. Communiqué scout esengami na ba épouse pe époux ya ba scout ete tokuta na lelo oyo sima ya lokumu ya tata mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba na place ya fondation pona mwa ngonga mukuse na botali tina ya masolo moko azanga te. Molulu ya le 16, ya le 12 septembre, Mibelemi, communiqué signé Mama Présidente. Communiqué ya SPC, na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu, bato baye kombo ekotanga maawa, bobengami na Conseil de sécurité au mokolo malobi lundi le 17 août 2026. Ezali bato oyo. Papa Nkongolo membre ya Preski avandi na Kanweno, Mama Rit na fandi na Kanfuma, Mama Zozo, Mama Yafu Elisabeth, Mama Mikala Mongala, choriste na grande chorale de dirigeants Kamba, afandi na Kanweno. Place bureau ya SPC na 11h30. Motomoko azanga te botosi elekimbeka ya kotumba. Boyei malamu communiqué signé na direction générale. La direction de l'Institut technique médical. Papa Dialunga na Kiangani ezali koyebisa na baboti banso ete inscription pour la année scolaire 2026-2027 déjà ebandi. Boya ebele ko komisa bana baye ko la musala ya kimunganga pona ko bikisa baye bazali kobela pambate soki mwana moko tomi bale na famille baye koli musala oyo eza fierté na libota. Ba filière ezali organisée ezali oyo sage-femme, accoucheuse, soins infirmiers, to sciences infirmières. Balia inscription ezali oyo. Na yanda hôpital, to tala papa Landry,
na centre de santé Papa de Lungana tokutani na Papa Merveille, na centre de santé Kikoka tokutani na Papa Raphaël, na école ya Kilo tokutani na Papa Taylor. Boyeyi olamu tozali na communiqué ya Gaki awa na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu esengami na ba responsable nyonso ya groupe d'artistes accordéonistes kimbangistes Gaki Music en sigle kobanda na niveau général, niveau national, provincial kino na ba cité et centre kobanda na présidence kino na protocole tokuta na biso banso na tribune na sima ya honneur ya tata Molimo Mosantu pona kopesa ba programme ya milulu na biso pe mabongisi ya makambo nyonso tozali na yango. Notez bien, responsable moko azanga te pe to respecter ngonga. Communiqué signé vice-président général. Tozali na communiqué ya groupe symphonique na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu esengami na bana nyonso oyo ya symphonie Nkamba tokutana après honneur ya papa na esika tozwilaka bakour na sima ya temple pona mwa mabongisi kaka ya musala mutu moko azanga te oyo akoyoka communiqué oyo a informé pe bandeko mosusu eza très urgent boyeyi malamu. Communiqué ya Jejeki direction de musique azali ko informé na ba guitariste nyonso concert munene ekozala organisé lelo na sima ya honneur ya mokonzi ya bule. Communiqué nécrologique tata mwana pe tata Molimo Mosantu ngai mama Tride Kisolokele pe mama Landrine touti kobungisa mwana azali na kombo ya Adonai Marcelo. Na mokolo ya vendredi le 14 août 2026 na hôpital ya Kimambu na Ngombe Kinsuka. Azali scout pe élève musicien ya fanfare kimbangiste ntekolo ya Nkole. Nzoto ya Mowei ekei na morgue ya Gombe Matadi. Programme ya Bokundi ekopesama biso na sima. Sango ekomela bandeko na ngai ya scout, ba élève ya Faki, AEGTki, PMSSK et GVki. Bandoi pe na lingomba mobimba na bandeko na ngai ya Ratelki. Sango ekomela pe ba papa na ye ya Bandundu tokufeli mwana na kombo ya Adonai. Ye mama azali présidente ya AEGTki na nation Nkamba. Tosengi lisungi na mabondeli na bino banso. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu ngai papa Simon na famille Nlando Ndongala na Kinshasa Matete. Tozali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba ete tokufeli leki yaya noko na kombo ya papa Pasteur Nzamba Makuntima Benjamin na mboka ya Paris kuna na France. Ye papa Pasteur Nzamba azali responsable ya paroisse Blanc Mesnil pe musicien Faki akufi le 4 août 2026 na France. Nzoto ya Mowei ekokoma na Kinshasa le 21 août 2026 na paroisse ya Matete pe ekoya na Nkamba le 25 août 2026. Pe ekokunda makaka mokolo mwango tosengi lisungi na Faki jeteki pe lingoma mobimba. Ngai wabino Longi président ya jeteki Kasangulu. Onkombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu ngai mama Ngetuzolele yaya mwana to moyembi ya la grande chorale des dirigeants na Kinshasa nazali koyebisa sango ya liwa ya noko na ngai oyo azalaki na kombo ya papa Kidimbu Lukebakio Alphonse protocole pe mason awa na Nkamba. Nzoto ya Mowei ezali na ndako ya Malili na Kinshasa. Sango oyo ekomela baninga pe bayebani na biso. Mokolo ya kobimisa ekopesama na sima soki famille bavandi tosengi lisungi ya mabondeli na lingomba etiami loboko na mama Ngetuzolele yaya. Mboka za Longo
libala ya papa Ndompevelo Mambweni André Scout pe azali na faki, ye mwana ya papa Zamoko André pe mama Matezo Madami, ye akobala na mama Wumba Nsolani Marie ya Jeteki Ntekolo Yankole, mwana ya papa Nsimba Nsolani na mama Kizodisa Bernadette. Libala ekosalema na le 22 août na Kinshasa na paroisse ya Tuwisana ya Selembao. Libala ya papa Ndongo Makanunu Brice, yazali na Fliki, yazali na département ya transport, pe membre ya Ajax. Mwana ya papa Zingi Kumwelo na mama Wasolo Ansoni, ya kobala na mama Kundi Nlandu, azali na Jeteki ya Nsona. Mwana ya papa Batukama Ferdinand pe mama Kundi Julienne. Libala ekosalema le 29 août awa na Nkamba, pe révérend Jean Bekonda Eyambe ye ako salisa fuka wana. Libala ya papi Siama, papa papi Siama dia Lungana, ye azali élève musicien. Mwana ya papa Siama Rifena mama Hélène Nyausi, ye akobala na mama Luzolo Ngombe Solange ya MSSK Mosali na Dungi, membre ya comité mixte. Ye azali mwana ya papa Paolo Ngombe Franci na mama Makwala Ndongo Jeanne. Libala ekosalema samedi le 5 septembre 2026 awa na Nkamba. Révérend Lungu Konde ako pambola libala wana. Tozali na libala ya papa Manamichi Gino, azali flitiste, mosali na mai ya sima pe na chantier ya Grand Bandundu. Ye azali mwana ya papa Manamichi pe mama Mazalo dia Nzanza. Ye akobala na mama Ngabula Nkwakia di Suzanne ya Jeteki, azali volontaire Ntaka pe Nampanga. Mwana ya papa Ngabula Timote na mama Ngatanga Georgine. Libale kosalema samedi le 19 septembre awa na Nkamba. Révérend Lubanza de Samuel akopambola libala wana. Libala ya papa Chasa Masunda Delivrance, ye azali flitiste ya Delvo. Mwana ya papa Masunda Bazungidila na mama Baya Ngoma, ye akobala na mama Kabemba Makiese Sagesse ya Jeteki Delvo. Mwana ya révérend Kabemba Kayala de Gaulle na mama Nsimba Sunda Jeannette. Libala ekosalema samedi le 19 septembre 2026 na Kinshasa Delvo. Révérend Wayita Blaise nde akopambola libala wana. Tozali na libala ya papa Mbandi Mbuku Junior ya Jeteki. Vuzila Nkulu, membre ya comité mixte. Mwana ya papa Mbuku Nkwaga Celestin na mama Lendo Kumbu Albertine, ye akobala na mama Lelo Niati Brinette ya Fliki. Mwana ya Nganga Nzambe pe membre ya comité mixte, ye azali mwana ya papa Niati Panzu pe mama Basekula Balenda Josephine. Libale kosalema na mokole le 26 septembre 2026 awa na Nkamba. Révérend Kipuku Munganga Floribert akopambola libala wana. Libala ya papa Mfwankatu Nzweto Alexis, ye azali président général ya Koreki, azali membre ya Apaki Ijiki, mwana ya Nganga Nzambe, membre ya 7 secteur pe ke de Mwanda, mwana ya Nganga Nzambe. Ye azali mwana ya tata Nzweto François pe mama Lumfankenda Mukoko, ye akobala na mama Vuvu Lutondo ya MSSK Kasavubu, membre ya 7 secteur, mwana ya Nganga Nzambe. Ye mama azali mwana ya tata Lutondo Vevelo pe mama Dongo Wansilakio Eme. Libala ekosalema na mokole le 26 septembre 2026 na Kinshasa na paroisse ya Kasavubu. Révérend Kiambonga akopambola libala oyo. Libala ya papa Valu Wadi Eric,
azali na Fliki. Ye mwana ya papa Valu Kialenda pe mama Makembe Mvula. Ye bakobala na mama Majita Fucheka Jackie ya MSSK. Ye azali mwana ya papa Majita Chibuila pe mama Kongolo Kabaji José. Libala ekosalema na mokolo ya samedi le 10 octobre 2026 na Nkamba. Révérende Lelo Poba Celestine akopambola libala oyo. Libala ya papa Asani Mwalimu Ndishi azali sympathisant. Mwana ya tata Asani Severin na mama Ndeba Zaria. Ye akobala na mama Ntilulu Zanzambi Jitendra. Ye azali na Jeteki Scout mwana nganga Nzambe Nkengi pe membre ya Ijiki. Ye mwana ya papa Ntoya wa Basunguku Faustin na mama Kitondwa Ndandani Mami. Libala oyo eko salema na mokolo ya samedi le 10 octobre 2026 na Kinshasa na paroisse ya Nyangala. Révérend Lufulu Zoka Simo akopambola libala oyo. Tozali na libala ya papa Atope Njonjo Richard. Ye azali scout. Azali na bana misato. Azali protocole. Mosali na résidence ya mama Mfumanlongo. Mwana ya papa Ndongo Lohonda pe mama Akisi Elochi. Ye bakobala na mama Bapoma Wabi Monique. Ya di chorale de dirigeants. Mosali na service de jeunes pe membre ya Grand Bandundu. Ye azali mwana ya papa Boto Beken na mama Mbokolo Georgine. Libala ekosalema samedi le 17 octobre 2026 awa na Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Eko libala papa Selo Dieivanga Mamfwana Alphonse akopambola yango. Tozali na libala ya papa Bikulisha Nsungu Raphaël. Ya Faki mwana ya nganga Nzambe azali membre ya comité mixte pe Vuzila. Ye azali mwana ya papa Nsungu Jean-Pierre na mama Mpemba Nsungu. Ye akobala na mama Mayemba Bernice Mundinga ya Jeteki azali Nkengi pe hôtelière. Ye mwana ya papa Mayemba Adrios André pe mama Nkenge Selumoni Thérèse. Libala eko salema na mokolo ya samedi le 24 octobre 2026 awa na Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Révérend Kiaka wa Monamo Gipele akopambola libala oyo. Tozali na libala ya papa Sola di Luvova Planche ya MSSK azali na memki comité mixte pe membre ya Grand Bandundu. Ye mwana ya papa Kanga Embani Leandre na mama Matondo Suzanne. Ye bakobala na mama Dakombenzi Sara ya Jeteki mwana ya nganga Nzambe. Ye azali mwana ya papa Sonza Sele Jano pe mama Makumbu Christine. Libala ekosalema na mokolo ya samedi le 31 octobre 2026 awa na Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Révérend Jean Bekonda Eyambe akopambola libala wana. Tozali na libala ya papa Vuidi Balandadio. Ye azali na Koreki, azali na département ya transport pe membre ya bana misatu. Ye mwana ya papa Ndomingie di Muntu pe mama Kilolo Makumbu. Ye akobala na mama Lukombo Matoko Tania ya Fliki mwana ya nganga Nzambe. Mosali na Raktelki membre de soutien Jejeki, membre ya bana misatu ya comité mixte pe membre ya vision papa Diangenda. Ye azali mwana ya papa Matoko Mambanza pe mama Ngiambila Maleka. Libala oyo ekosalema na mokolo ya samedi le 7 novembre 2026 awa na Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Tozali na libala ya papa Ilonga Litumba Léon Paul ya grande chorale de dirigeants. Ye azali mwana ya papa Ilonga Antete Hilaire pe mama Ngele Colette. Ye akobala na mama Kamantswekiko Diambu Sizane ya Koreki mwana nganga Nzambe mwana ya Nkole Pasteur mwana Ndaku. Ye azali mwana ya papa Ndokufuele Kwanza pe mama Ngeutane Kavena Zimiko Julien. Libala oyo kosalema na mokolo ya samedi 7 septembre 2026 na Kinshasa na paroisse ya Makala. Révérend Kukiele Ntimantiemi Ronsard akopambola libala
oyo. Tozali Ngenda Mbulu Joseph, ye azali mwana ya Koleki, scout ya DKS, mwana nganga Nzambe Longi Selo, pe mama Kapinga Chibangu Anne, ye akobalana na mama Mulanga Ngalamulume Pauline ya chorale de dirigeants, mwana ya tata Ngalamulume Benoît na mama Bidiangandu Micheline. Libale kosalema na mokolo ya samedi le 7 novembre 2026 na Lubumbashi. Révérend Muzinga Mutombo Jean-Paul akopambola libala wana. Pe tozali na libale ya papa Maunzu Nzumba Bosco ya Fakinkamba SPC Preski, ye azali mwana ya papa Maunzu Amboka. Pe mama Eaka Godelive, ye akobalana na mama Kembo Ange ya Fliki Mongafula, ye azali mwana ya papa Révérend Kembo Kindimba Nestor. Pe mama Lumoni Kasesa Jeanne. Libala ekosalema na mokolo ya samedi le 14 novembre 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem. Tokei sikoyo na bopesani mbote. Tosengi na Faki azala prêtre. Tosengi na basali, na ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC ya PNC, hommes et femmes d'affaires, botele mabanso to pesa bino mbote. Tosengi na bandeko na biso ya mangomba mosusu, balongwe bipai na bipai, baye pèlerinage awa na Yelusalemi, pe bazali na biso elongo na kati ya temple, awa botele mapwete to pesa bino mbote. Awa tozali na ba recommandation tozali na yango ezali ya mama Ndangi Michala Sara na mama Makasi Libito Exaucé, bango bazali ba sympathisant bauti na Paris Saint-Ouen, botele mapwete to pesa bino mbote. Tozali na recommandation ya papa Kabasele Mapulu, ye azali sympathisant auti na Kinshasa, telema poete topesa yombote. Tozali na recommandation mosusu ya mama Anangi Loonga Esther, yepe azali sympathisante ayena bana. Mama Mukanga Otoye, papa Balonga Otoye, papa Loanga Otoye, mama O Lambale Otoye, papa Otoye, papi botele mapwete tope sabino mbote. Tozali na recommandation ya papa Ngondo Zakeyo Patrice, ye azali sympathisant pe évangéliste ya église Lo Lango, ye pe auti na mboka ya Kinshasa aye pèlerinage awa na Nkamba, telema poete topesa yombote. Tozali na recommandation ya mama Wabulakio Mboyo, azali sympathisante kimbangiste auti na Kwilungongo, mama telema poete topesa yombote. Tozali na recommandation ya papa Pambu Lunga César, ye azali mondimi ya catholique auti na Boma, papa telema poete topesa yombote. Tozali pe na recommandation ya mama Manjelani Okeleaye Rossi, ye azali directrice administrative et financière AI ya Observatoire de surveillance de la corruption et de l'éthique professionnelle OSCEP. Mama telema poete to pesayo mbote. Faki. Pesa ba papa na ba mama na biso mbote okombo misato ya bule, okombo ya tata mwana
Molimo Mosanto. Merci bo fanda na bino. Tozali na bimbangi ya bandimi bipai oyo tokoti na molulu oyo le 16 août na elusele. Eza ebele tokozwa tango ya kotanga yango te po ete molulu ezali munene na ba activité tosengi na bandimi nyonso oyo toye awa na babimbangi na biso totelema po ete bapesa biso. Pesa batata na ba mama na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Merci to fanda na biso lobi mokolo ya samedi 15 août tozalaki na ba mariage mibale longola velela awa na cité sainte ya Nkamba Jérusalem pe na mboka ya Lukengo. Tosengi na bakouple oyo mibale ebala na kilobi awa na Nkamba na Lukengo na ba parrain oyo ba accompagner bango botele mapoete topesa bino mbote faki. Pesa ba tata pe ba mama na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Merci bo fanda na bino. To sengi na bandimi ya les 4 camps ya Mbanza ba choriste ba protocole scout Croix Rouge membre ya MSSK service d'hygiène batambwisi ya misala kati ya Luselemi, responsable ya réseau de distribution d'eau, responsable ya service d'électricité, et longona bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Kamba. Botele mabanso tope sabino mbote, tosengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga, pe tata infirmier titulaire ya centre de santé, papa de Alunga na quartier, mama Mwilu na Kamason, batelema topesa bango mbote elongo na ba collaborateur na bango nyonso ba médecin ba infirmier personnel administratif et personnel technique. Tosengi na mama conseillère résident des ECK awa na Nkamba otelema topesa yo mbote elongo na batambwisi ya bitelo na biso nyonso. Tosengi na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botelema banso topesa bino mbote. Tosengi na bankengi balongi na baselo botele mabanso tokoka kopesa bino mbote elongo na ba mama mafola ba mama veve
botelema po ete topesa bino mbote. Faki. Pesa batata na ba mama kombo ya tata mwana pe tata tosengi na bandeko nyonso baye na école biblique siko tozali na 179e promotion pe banso o baleka na etelo ena batelema topesa bango mbote elongo na bandeko ya mandombe masono ko mandombe écriture négro-africaine botelema po ete topesa bino mbote. Faki. Pesa ba papa na ba mama bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto bo fanda na bino tosengi na batata pe ba mama pasteur de cellule, pasteur de poste, pasteur de section, pasteur de commune, pasteur de territoire, ba responsable des mouvements, associations et services na niveau communal, na niveau territorial, na niveau de division unique, na niveau provincial, ba secrétaire pe ba inspecteur provinciaux. Botele mabanso to pe sabino mbote babimbange ze bele toko zwatango ya kotanga ya ngote o nyosa yebi azana kategori wana botele mabanso to pe sabino mbote. Faki. Mbote okombo misato ya bule okombo mwana pe tata molimo mosanto. Merci bo fanda na bino. To sengi na ba responsable des mouvements service au niveau national, ba directeur des départements,
ba responsable et cadre ya centre de formation professionnelle ya Nkamba, Nkandiabola, secrétaire, comptable, évangéliste ya Ville Sainte, Botele Mabanso Tope Sabino Mbote, Tosengi P, Natata directeur général ya Impriki Imprimerie Nkamba, Atelema po Tope Saye Mbote, ye elongwana ba personnel na ye, technique P administratif, Botele Matope Sabino Mbote. Tosengi P na ba responsable des mouvements, associations et services. Au niveau général, ba responsable yabite elo Ninene Nabiso, école de formation biblique, école de formation des pasteurs, école des missionnaires, ba responsable ba université Nabiso, université Simon Kimbangu, Botelema, Potope Sabino Mbote, et l'ongona ba responsable la faculté de théologie à Lutendele, Botelema Pote Tope Sabino Mbote. Faki. Pesa bambuta na biso mbote okombo tata mwana pe tata molimo mosanto. Merci bambuta bofanda na bino. Tokomi epai ya bankolo fete ndenge tolobaki yango molulu oyo ya le 16 août epesameli na une famille de 9 groupes. Alors to rappeler Jejeki Inter ISK, orchestre symphonique, Bakengi, Gaki, paroisse à Lyon, na chorale Ngilima. Ba 9 groupe Oyo, Yango et Sali, famille à 16 août. Tomati awa na eluselemi. Na Yango Tosengi, na ba choriste nyons, ba instrumentiste, bandimi, ba membre ya les 9 groupe Oyo, Totangi, Botelema Poete Tope Sabino Mbote. Faki. Pesa batata na ba mama na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana Momo Santo. Merci bofanda na bino. To sengi na bana, les enfants qui ont accompagné leurs parents à cet événement, ba époux, ba épouse, ba membre d'honneur oyo puka oyo nef na molulu oyo ya munene. Botele Mapoete Tope Sabino Mbote, to sengi na ba responsable ya babimvuka oyo le 9 o totangi oyo est formé famille le 16 août, oyo bazali na niveau communal, niveau ya secteur, niveau ya territoire, ba homonnerie, division unique, Botele Mabanso Tope Sabino Mbote. Faki.
Topesa ba papa na ba mama na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana peta Mama Santo. Merci to fanda na biso na ba responsable ya ba mouvement oyo nyonso totali ya famille yo tozali na niveau provincial na niveau national pe ba membre ya ba direction générale ba conseiller ba secrétaire ba dirigeant ba vice-président botele mapoete topesa bino mbote et awa na omoneri bankengi ba signale biso que les aumôniers ya ville de Kinshasa 10 bazali na biso elongo awa ba aumônier ya Okatanga ba aumônier ya Kolwezi ba aumônier ya Congo Central ba aumônier ya division unique ya Cataract ba Fleuve Tchela Lukaya ba aumônier ya territoire pe na niveau de direction générale tozali na papa Diacre Nkosi Pascal secrétaire général, révérend Zaya Dio Necker évangéliste na direction générale, révérend Diansongi Julien trésorier pe révérend Mamondo Mbasi chargeur social bazali na biso elongo awa botele mabanso poete tope sabino mbote faki. Topesa bamota na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata pe tata Molimo Mosanto. Merci bambuta bofanda na bino to komi na suka ya likambo po ete to lobeli famille ya le 16 août formé na 9 groupe ba mitu oyo ba memi ba groupe oyo nyonso bazali na biso elongo awa. Tozali na présence ya papa Diacre Lutonda Maya, papa Natos, président général AIAGGK, papa Telema Poete Topesa yo mbote. Tozali na papa Simon Kimbangu Nzuzi, papa président général ya Bandoi, papa Telema Poete Topesa yo mbote. Tozali na papa Diacre Muyakani Makwiza Viki, président général ya Inter ISK, papa Telema Topesa yo mbote. Tozali na révérend Mvutu Kazola ya Bakengi, papa Telema Topesa yo mbote. Tozali na Diacre Kikavanga Lulundakio ya orchestre symphonique, papa Telema Topesa yo mbote. Tozali na papa révérend Wasumbwa Nguvulu Rodi ya paroisse ya Lyon, papa Telema Topesa yo mbote. Tozali na révérend Ndombasi Masidia Vingi Jacquemin, vice-président, premier vice-président ya Gaki, ye mutu amemi mukumba nyonso ya Gaki, papa Telema Topesa yo mbote. Tozali na révérend Samba Diato Antoine na Mwanganisa, Telema Topesa yo mbote. Tozali na mama Longi Zebe Chantal, vice-présidente général ya chorale ya Ngilima, Telema Topesa yo mbote. Soki pe tozali na ba président généraux oyo ba accompagner biso na ba fête oyo botelema elongo po ete topesa bino mbote faki.
kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci bambo fanda na bino na kanisa tokomi na suka lokola toye na milulu oyo toyebi ete milulu oyo ezwaka 3 journées. Lelo dimanche août ezali première journée. Tango tokosilisa na temple awa tobimi libanda tozala éparpillé te po nkamba tomataka yango pona mabondeli pe misala. Alors musala na bi il faut ezala ya malonga lelo. Tata mokonzi ya bule asepela a comprendre penza ke oyo apesa biso na fête oyo to mérité yango. Donc tango tobimi libanda to concentrer esika moko face ya tribune face ya mokonzi ya bule pour que démarrage ya lelo bimbelekela nyonso oyo toye nango lelo tosilisa likambo kamba azali na bosenga sala ya ebele. Donc bambuta to tia le esi ba informaki biso tozali na soirée musicale. Après honneur ya mokonzi ya bule soirée musicale, mais toyebi ete nkamba ezali mboka ya mibeko. Après 22h activité moko te ekoki ko salema. Donc biso bandeko ya technique tozoko préparer concert lelo. Ce qui to komi 22h tout à faire cessant, il faut to libérer nkamba oyo ezali mboka moko tozo ba disposition nyonso ezoko s'imposer pour que likambo oyo eleka malamu to respecter mibeko ya nkamba. Lobby est la deuxième journée. Programme est à 7h juste. Toyebi bien marche joyeuse. Yangwana est la journée à lobby. Na 7h juste. Na 2 axes. Na axe ya Libaya Weno. Toko banda marche na biso na Libaya. Biso pe mususu tozana ngambo oyo. Tokobanda na Ngombe Kinsuka na Mama Mwilu. 7h juste mise en place terminée. Tozui décollage toyeti liboso ya résidence ya mokonzi ya bule esika makambo nyonso ekosilela wana. Donc ba oyo nyonso tobongisi makambo biso bato toye fete oyo tango tozokende 7h juste tokutani na ba point de ralliement wana pour que likambo na biso to sala yango ndenge elongo bani pe to zwa temps ya kosala makambo mosusu oyo etikali. Alors lelo soirée musicale ezali ya Jejeki, lobby soirée musicale pe ezali, lobby ezali tour ya Gaki pe azoba disposition na yepo na lobby pour que soirée musicale wana ezala teni mesuka 22h. To sukisi boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Tosengi na papa secrétaire à Ville Sainte Ale Kalibo sopo na suite ya programme. Na kombo ya nzambe tata mwana pe santu tozali kaka na esika ya kopesa na mbote pona bambuta na biso nde tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif national ya bamboka nyonso bambuta bisika bofandeli botelema elo na ba membre na bino ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote.
bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata na pe tata Molimo Santu anda tusisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 16 août 2020 mayeto yoki tobomba tosalela lelo ezali ya elonga ya papa dia lunga na mwana ya mibale ya papa Simon Kimbangu pe deuxième chef spirituel ya lingomba na biso kolo Yesu tia na bozongi na ye ya mbala mibale ndenga pesaka promesse te na kozonga kasi na koya na kombo na ngai ya sika dema yetolandi tobatela yango malamu tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga eko tolemba te misala botongi nkamba petolo na tobokola misala ya nzanzalonga biso nyonso tomipesa esheki ya liboso pona nzanzalonga biso nyonso toyebi yango bafungola yango le 22 mars kasi tokokaki te na bolingo ya tata Molimo Santu abwakeli biso filet de récupération pour le 12 octobre batu na batu tozali koyeba ndako na biso kuna na nzanzalo pendant que baninga babandi déjà ko placer charpente ba mosusu bazali ko milengele déjà bakoma na ceinture biso ba mosusu tozali nanu na fondation basusu pe tozali nanu na fuiye ba mosusu pe na lelo na place nanu tomoni te me biso nyonso makanisi le 12 octobre to éviter deuxième échec na banza biso nyonso tolandaki kanda ya tata Nzambe eyaka kaka na mwa bamakambo ya mike oyo biso tokomona ke likambo ya moke nzoka nde yango wana vrai likambo ekomemela biso pasi malamu biso nyonso tolia nzete ya bololo po ete elonga ekoka komonana nde na ntina wana tozali na communique tokotanga ya lombango ya bandeko na biso ya Ishiki na ntina ya koaccélere misala ya ndako na biso Ishiki kuna na nzanzalonga ya Ishiki epesi ya Ishiki ekateli ya $10,000 na yango présidence ya Ishiki nation Kamba epesi ekateli ya 10,000 francs na mondimi nyonso ya Nkamba kobana na bandimi ya bakan kina bandimi ya basection okopesa yango na bakonzi na bino ya election pona likambo
yango kaka tobongisi bantsinsani intercamp manaka ezali boye. 1. Lundi le 24 août 2026, Kaweno, plus Kamason, plus Bapelerin, na ndako nzambe ya Ngombe Kinsuka, Kamfuma plus Kipaku, na rond-point ya Kipaku. 2. Lundi le 7 septembre, Weno plus Kamason, ECK kuna na kilo, Kipaku plus Kamfuma. 3. Lundi le 20 septembre 2026, Weno plus Kamason na ECK kuna na kilo, Kipaku plus Kamfuma na Bapelerin na rond-point ya Kankipaku. Notez bien, contribution ya 10 000 francs na Mondimi, délai le 15 septembre 2026. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi. Opération $5 ya fin du mois. Pensinsani ya batata na ba maman ya premier dimanche du mois. Sonyo soto yebi yango tango bambuta na biso ya cabinet bakoleka bakozanga te kolobela yango et à large kasi to yeba ete tsinsani ya batata na ba maman ya premier dimanche du mois yango ekoleka le 6 septembre 2026. Natina ya kobongisa milulu ya le 12 octobre. Dimanche le 23 août 2026 awa na Nkamba pe na ba section tala na bantsinsani biso awa na Nkamba mokolo yango ya yenga tsinsani na biso ekozala le 4 camps na ya papa pe na niveau ya ba section tsinsani ekozala interposte. Natina toujours ya kobongisa tsinsani yango ya le 23 awa na Nkamba jeudi na bakana biso tokozala na bantsinsani à partir ya 10h bato na kana bango ne bokoyamba ba délégué ya ville sainte kuna na Weno bokoyamba papa pasteur ya ville sainte yemoko tokokutana na place esika centre d'accueil ezalaki na banza botosi eleki mbeka banganga nzambe pona oyo etali cadeau phare ya fête na biso ya le 12 avril 2027 ekatamaki $100 na nganga nzambe moko nde ngonga yango yo pamba te souci ezali le 12 octobre to mettre fin na oyo etali cadeau phare tokota na bamakambo mosusu so ya Grand Bandundu na tina ya ntsinsani na biso po na ndako na biso Pakebo le 4 septembre Kamba pe na tina ya ekateli ya $50 pe $20 to landa na bokebi nyonso mokanda oyo bakomeli biso epai ya tata Molimo. Lettre circulaire numéro 247 aux ressortissants du Grand Bandundu au sein de l'église kimbangiste à travers le monde, tous objets $50 et $20 par ressortissant pour l'achat tôle des meubles de Grand Bandundu en Kamba, Salem. Mes chers enfants, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je vous adresse mes salutations paternelles, vous remercie et vous félicite sincèrement pour votre dévouement et vos efforts inlassables que vous ne cessez de fournir pour la construction de la ville sainte d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, à travers votre immeuble communément appelé Pakebo, situé au Kamason, en Ngombe Kinsuka, dont la remise des clés est fixée à la fin de cette année. Pour cette raison, relativement à ma demande d'achat tôle
pour les dits d'immeubles, laquelle vous transmise par mon conseiller direct en charge de l'économie et du développement, Papa André Mbenza Kiangani, le vendredi 31 juillet dernier, lors d'une scène internationale de Grand Bandundu, je vous demande de fournir un effort supplémentaire de participation financière de l'ordre des montants ci-dessous précisés dans une période d'un mois allant du 1er 2026. $50 à ceux qui vivent en milieu urbain, y compris la diaspora. $20 à ceux qui résident en milieu rural. La somme sera versée directement au révérend urbain Soalengue Bernard, conseiller principal dans mon cabinet chargé de l'évangélisation et mission de l'Église et président général de la commission de construction de l'immeuble susmentionné, joignable au numéro plus 243 89 74 81 640 plus 243 89 74 81 640 et 83 27 49 322. Puisse l'Éternel Dieu Tout-Puissant vous combler de toutes ces bénédictions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Le représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Totie Elikaete, lobby na lobby kuna, tokozongela yango en profondeur. Bandeko na biso, groupe de volontaires kimbangistes, biso petobo sanate, pressing moderne, o tozali kotonga wana nkamba, tozali na bikateli ya $60 chaque fin du mois. Outa le 30 juillet, Tito 2027, chaque fin du mois. $60 pour être tout bon de la misala wana pambate ouverture ya pressing wana le 12 février 2027 banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso ya ntsintsani kuna na libanda oyo premier jour souci ya tata mokonzi ya bule ezali ete bimbelekela esengeli ebima lelo oyo premier jour qui soit masana ezala to éviter incident oyo bandeko ya groupe moko baye kokutana awa na nkamba ndeko wana oyo abandaki kobomba kimbelekela akomaki na ye avant na nkamba premier jour azalaki na ye tango babengi babimbelekela ye abimi na ye te. Deuxième jour na tango ya ntsintsani ye wana akeko mibwaka na makolo ya papa papa limbisa bayibinga mbongo ya kimbelekela sika tango batuni okomi kaka lelo te papa nakomaki bongo lobe ozalaki nazalaki obandaki kobomba kimbelekela yango avec quelle intention. Tina wana mokati mbila amati na tongo akwei apesi mayele na ba oyo bakoya na poko se autre lelo oyo babi to bimisa yango po ete ambe na biso. Tangu nyonso bazali kosenga na biso tozala bana botosi ba groupe instrumentaux utilisation ya instrument oyo babengi drum ezali strictement interdit pas seulement tangu tozali na nkamba
me bokoki kobeta yango te. Oyo akotia na ye mutu makasi, Lingomba akosunga ye. Na banza biso nyonso tolandi pe toyo nyonso tolandi lobi programme ndenge tokozala yango na tongo. 7 heures mise en place terminée na bisika oyo tokokende marche. Tango tokobima libanda ndesa boye honneur ya sima ya honneur ya papa défilé ya faki na bandeko na biso ba surveillant soki bango baleki passage ya cercueil na groupe nde ka oyo babongisi koliesa pe ba finaliste ya secondaire session 2025-2026 kasi tosengi na bino nyonso to bo éviter temps mort na tango oyo bokoleka na biko na bino yokoliesa mbanza. Soki bango basilisi toleki na opération 3000 francs pe tsinsani ndenge tolobeli yango bimbelekela nyonso lelo. Na ngonga ya soirée musicale. Na soirée musicale tokoki koleka 22h te. Botosi eleki mbeka ya kotumba. Po ete tosilisa nzoto ya mama Mabwila Albertine oyo azalaki protocole pe mosali na résidence yango ekobima na morgue ya Kimbanseke kuna na Kinshasa mercredi le 19 août 2026 pe ekoya na Congo central, plus précisément na mboka Kikoka esika bakokunda ye mokolo ya jeudi le 20 août 2026. Tangu nyonso tolobelaka yango moninga malamu na tangu ya pasi na banza maye oyo tobongisaki na journée ya lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu pe tosongisi maloba na bandeko na biso ya faki.
Naze
na kombo ya tata ya Tata Molimo Santu tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo tozali na limemia moto na moto te ya telefone na yo kayo ozali po ete déranger baninga te enatina wana toko renverse mwa muke pyramide pamba te na ngonga oyo esengeli bambuta na biso kasi bazali mwa muke empêché quelque part tozo bandela directement na bambote bango soki baye bakoti pe bakontinue programme ndenge yango ezali Mosola kwase ye mwana ye tata mwanda velela mbele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim kindwadi ye mbuta za wonso no basalanga ku cabinet kya tata mfuma longo mfuma dibundu fulube wonso no bilo vwandili lutelama betu mpangise no mudibundu tolovana kya mbote faki Banambuta zetu kyambote munkumbwa seye mwane tata ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulube awonso mbele vwandili lutelama betu mpangise no mudibundu tolovana kyambote faki Bika tokubike no moko twavana moni miampasi mbote munkumbwa se ye mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda Mozola kwa se ye mwana ye tata faki fi mwa internet musique parce que nous manavo mbuta ya cabinet loi kila sur place
Mot de circonstance spirituel et représentant légal, l'Église kimbanguiste, à l'occasion des festivités du 16 août 2026, marquant le 25e anniversaire de la disparition physique de Papa Dialonga Nakiangani Salomon, deuxième fils de Papa Simon Kimbangu et deuxième chef spirituel de l'Église kimbanguiste. Révérends membres des collèges exécutifs nationaux, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, tout protocole observé. Chers frères et sœurs croyants kimbanguistes, au nom de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, dite Église kimbanguiste, nous voudrons avant toute chose nous acquitter d'un agréable devoir, celui de vous saluer et vous souhaiter la bienvenue ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, ville sainte, berceau du kimbanguisme et siège international de l'Église kimbanguiste, à l'occasion des festivités marquant le 25e anniversaire de la disparition physique de Papa Dialonga Nakiangani Salomon, Christ, dans sa seconde venue, deuxième fils de Papa Simon Kimbangu et deuxième chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste. Sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, derrière lesquels sont rangés tous les croyants et sympathisants kimbanguistes du monde entier, vous adresse ses paternelles salutations et vous remercie de tout cœur pour avoir accepté de répondre à son invitation, ayant ainsi sacrifié vos temps précieux au regard de vos lourdes responsabilités, tant professionnelles que privées. Distingués invités à vos titres et qualités respectifs, tout protocole observé, chers frères et sœurs croyants kimbanguistes, 16 août 2001, 16 août 2026, jour pour jour, depuis que Papa Dialonga Nakiangani Salomon nous avait quittés à Kiemba, une petite localité située à 20 Jérusalem. C'est ce grand événement historique et spirituel qui nous rassemble encore une fois derrière sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui a confié l'organisation de cette grande fête à ses enfants des groupes ci-après. Les Bankengi ou concierges, les Bandoi ou homonymes, les groupes des guitaristes kimbanguistes Jejeki, les groupes des accordéonistes kimbanguistes Gaki, la chorale Inter-Yeska, la chorale Ngilima, Mwanganissa et la paroisse de Lyon en France. Vous êtes venus si nombreux en Kamba, Nouvelle-Jérusalem pour célébrer avec et d'enthousiasme les festivités de ce jour. D'abord, comme vous le savez, un jour de tristesse, d'émotion et de douleur quant à la disparition, mais qui s'est aussitôt transformé en jour d'allégresse, de joie et de victoire. Ayant compris la dimension spirituelle de l'événement, étant attendu que par sa disparition physique, Papa Dialonga Nakiangani Salomon avait triomphé face aux forces maléfiques du monde et nous a légué un testament qui est la construction de la ville sainte Kamba, Nouvelle-Jérusalem, que soit accomplie la promesse de Dieu. L'histoire nous apprend que le Seigneur Jésus-Christ est né pour la première fois chez les Juifs, mort à Golgotha, hors de la ville de Jérusalem. De même pour Papa Dialonga Nakiangani Salomon. Aujourd'hui,
revenu pour la seconde fois dans toute sa gloire, revêtu de la peau noire, avant de dire nouvelle parmi les siens qui l'ont affectueusement entouré ici en République démocratique du Congo, dans le Congo d'Antotila, sa terre natale. Présentement, il vit à côté de Papa Simon Kimbangu, son père, de Maman Mouilou, sa mère, et de ses deux frères qui l'ont précédé dans le royaume céleste selon les schémas tracés avant notre existence ici-bas. Distingués invités, à vos titres et qualités respectives, tout protocole observé, chers frères et sœurs en Christ et croyants kimbanguistes. Alors, qui est Papa Dialongana Kiangani Salomon? Né le 25 mai 1916 sur cette colline d'Nkamba pendant la Première Guerre mondiale, Papa Dialongana Kiangani Salomon est le second fils de Papa Simon Kimbangu et de Maman Mouilou Kiawanganzitani Marie, après son frère aîné Papa Kisolokelo Lukelo Charles Daniel et Papa Diangenda Kuntima Joseph, son frère cadet. Ce sont ces trois fils de Papa Simon Kimbangu qui incarnent la Sainte Trinité. Le nom Dialongana signifie accomplissement, tandis que Kiangani, ce qui appartient à autrui. Papa Dialongana Kiangani Salomon, le Christ réincarné, et qui se révéla à nous, peuple opprimé, sur cette colline sainte d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, terre des promesses. Il a effectivement vécu sur cette terre des hommes. Il était porteur de paix et d'espoir, tant pour l'homme noir que pour l'humanité tout entière. Parmi les actes de puissance et actifs de ses attributs divins, on dénombre plusieurs faits saillants et miraculeux. Il a opéré de nombreux miracles à l'image de son Père. Résurrection des morts, guérison des malades, apaisement de la tempête de l'océan, à la traversée à Soyo, multiplication des repas pour nourrir les travailleurs ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, manifestation du pouvoir d'ubiquité qui les fait apparaître à plusieurs endroits à la fois. Annonce de l'accomplissement du retour des en Afrique, particulièrement en Kamba, dans la terre de leurs ancêtres. Papa Dialongana Kiangani Salomon a été témoin et protecteur de l'œuvre de son père. Lorsque son père était colonial belge, le 12 septembre 1900, Dialongana Kiangani Salomon, à peine âgé de 5 ans, fut lui aussi arrêté en compagnie de son frère cadet et de sa mère, le 15 septembre 1921. À la condamnation de son père, Papa Dialongana Kiangani Salomon, comme ses deux autres frères avaient subi de nombreuses tortures d'ordre physique, moral et psychologique, des arrestations et de toutes les maltraitances auxquelles furent soumis les adeptes de Papa Simon Kimbangu. Il fut l'objet de déplacements à plusieurs reprises d'Nkamba à Mbanzangungu, 70 km à pied afin de répondre aux multiples appels judiciaires à Tisville de 1921 à 1959 par les autorités coloniales belges. Au village d'Nkamba, Papa Dialongana s'adapte et apprit le métier. Il fit dans l'école du village lorsque le gouvernement colonial autorisa l'ouverture des écoles dans la région de Bango.
Il n'a pas quitté Nkamba depuis sa naissance jusqu'à sa disparition physique le 16 août, conformément à la recommandation de son père, Papa Simon Kimbangu. Papa Mfuma Mbanza. Marié à maman Kiwasisilwa Kisika Marie en 1948, avec qui ils eurent 6 enfants, à savoir maman Kwakiadi Kiangani Suzanne, papa Simon Kimbangu Kiangani, papa Bituvidi Kiangani Zako, Kiangani André, maman Kiangani Marie et papa Diangenda Kiangani Joseph. Distingués invités à vos titres et qualités respectifs, tout protocole observé. Chers frères et sœurs croyants kimbanguistes, Papa Dialongana Kiangani Salomon est le à être baptisé selon les rites kimbanguistes le 18 mai 1949, c'est-à-dire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, selon les Écritures saintes. Nous citons: moi, je vous baptise dans l'eau, mais celui qui vient après moi vous baptisera de l'Esprit. 11. Fin de citation. Au mois de novembre 1959 plutôt, il apposa sa signature sur les documents adressés au gouvernement colonial belge relatifs à la demande de la reconnaissance officielle de l'Église kimbanguiste qui fut octroyée le 24 décembre de la même année. Auteur de plusieurs ouvrages, Papa Diallo a édicté tous les principes directeurs du fonctionnement de l'Église kimbanguiste contenus dans ces différents livres qu'il avait publiés pour la connaissance du kimbanguisme, à savoir Tofim Pulule Son Nsiku Yemalongi Madibundu, Ntezi Anta, Biuvu Yemvutu, Tuzolanga Yerusalem, Kayabundu et La Voie du Salut, publié juste avant sa disparition physique. Avant de quitter cette terre des hommes, Papa Dialongana Kiangani Salomon avait laissé ou légué les secrets à Papa Simon Kimbangu Kiangani, l'actuel chef spirituel kimbanguiste, son successeur. Le 12 octobre 2001, rendit public la personnalité de Christ réincarné et a mis en même temps en exécution sa recommandation: nos souffrances ne finiront jamais. Révérend membre national, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, tout protocole observé. Chers frères et sœurs croyants kimbanguistes, terminer ces mots de circonstance sans exprimer la divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État et garant de la nation, qui, chaque instant, prête une attention particulière sous divers à l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ et Dieu le Saint-Esprit. Joyeuse fête du 12 août 2026 et que les vents du ciel nous soient ouvertes pour que toutes nos prières soient exaucées. Que vive l'Église kimbanguiste, que vive Papa Simon Kimbangu, que vive Papa Dialongana Kiangani Salomon, que vive sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste. Août, nous vous remercions.
na tozongi lisusu sur ordre ya hiérarchie ya Lingomba pona kotanga invitation oyo. Objet Anissé, pasteur communal de l'église kimbangiste Angiringiri à Kinshasa Nyangara. Révérend pasteur communal du Saint-Esprit, nous vous transmettons nos chaleureuses salutations et vous invitons en toute urgence, accompagnés des croyants kimbanguistes de la commune de Ngiringiri, dont les noms suivent, à monter en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, le mardi 18 août 2026. Le motif de cette invitation urgente vous sera communiqué sur place. Il s'agit de Papa Malonga Hakim, président communal de l'Union de la jeunesse kimbanguiste Ijiki Ngiringiri. Papa Mbaki Nickel, agent du service particulier du chef spirituel. Papa Ngwej, président. Maman Agathe, agent des ECK, Epé Nyangara. Et 5, Maman Obela, la fille du révérend Modoudou Ndom Paolo Kovei. Avec tous nos meilleures salutations, avec tous nos meilleurs souhaits de bienvenue anticipés, nous vous prions d'agréer, révérend pasteur communal, l'expression de nos sentiments anticipés au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le directeur de cabinet, révérend Lando Ndombasi, pasteur. Nakanisi yangonde deuxième élément tozalaki nango ya kopesa nde tozongisi maloba na papa représentant ya Ville Sainte. Merci. Mozola kwase mwana etata mwanda velela faki lukala bakubama pasi to tata mana muzimbote tukotele kukandele banlongo munkumbu ase mwana etata mwanda velela twena yebampangise to bana bamasemeto tulombele kwa mpangise to lotutela mana beto mpangise no mudibondo to vana kyambote faki kubikelo moko twavana mpangise tokyambote munkumbu ase mwana etata mwanda velela munkumbu mwana yetata mwanda velela endele kuno vwanda musola kwase mwana etata mwanda velela eto bamama bau bakalanga bimpofile beto koma semeto
tulombele kwa mama lwa tutela mana beto bana tokubikelo moko twavana ngudize tokyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye tata mwanda velela bamama lule ola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela angu tutelemesanga min luengisi miatata mwankangala kakako wakulumuka yelu yalo lwandi lwa Zulu kintwadi yemin luengi simyani wanda velela lwatutela mana beto bana beno talufa aki Wanje
Bika tokubika moko. Twavana nlwengi sime tata mwanda velela kiambote. Mwane tata mwanda velela. Munkumbwa se. Ye tata. Sedeto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikirikisa. Tusali. Entsambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngatata nzambi wasi yo untwadi otata mwanda wavelela bika kwa masikilanga mnaito tuko ya kwa yelevu se ye mwanda tata mwanda wavelela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo. Lelo tozani la date ya le 16 août 2026. Oyo oye kukokanate lelo pe mukolo ya yenga. Oyo tata Nzambe apemaka pe asengaka biso bandimi na ye eto topesa ngo mobimba epai na ye ezali pe mokolo tokosengaka na mabondeli
pe tokosanzolaka ye tata Nzambe na banzembo. Yambo topesi merci mingi na kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani na ba oyo bazali ete ba invité na biso. Oyo papa Kimbangu na 1921 boko yamba mabota na mosusu te koluka lisalisi ya molimo epai ya tata Nzambe oyo mukumba makasi oyo papa Simon Kimbangu andima mwindo na mpasi pe kopesa kinya na mokili mobimba. Yango lelo tozali kokanisa elonga ya papa de Alunga na Kiangani. Yambo toko présenter ba excuse. Simon Kimbangu Kiangani na ntine ete sika boso nangai dans 5 minutes tozokoma na 17h. Ya mabongisi kaka likambo oya tata Molimo Santo. Papa ya mingi bakoyaka tangu baya kotala likambo oyo ezali Yerusalemu. Likambo liboso bolimisi bakosengaka pona nini batu oyo bakokanisaka makanisi mosusu mpona Yerusalemu. Nzoka nde ikande ya kinya oyo tokoyaka na tina na mabondeli pe kosenga epai ya tata Nzambe oyo tozalaka nango mposa te bakokanisaka ndenge bakaniselaki mpona Yerusalemu ntango baye kokoma awa baye komona makambo mosusu oyo ya kinya yango nde bakosengaka bolimisi wana akaya kokutungisa tata Molimo Santo kosenga bolimisi pe grand devoir oyo tokozalaka na yango ete mingi bakoyaka bakoma esika nzoto ya bapapa ezali banda ye moko papa Simon Kimbangu mama Mwilo pe bavoila misato yango tokokokisaka nanu baposa na bango bapaya po mingi bakozongaka na ntina na misala. Yango lelo mukolo munene ya le 16 août bapaya na biso mingi posa na bango ezalaki bakoma na nkamba ba vivre likambo oyo ya le 16 août bayemalekaka na 2001 pe mingi bazali bakonzi ya leta ba présenter excuse na ngonga oyo bazwi na tata mokonzi ya bule esengelaki bakota awa na kati na ndako ya Nzambe me bazongi na lumbango nyonso na tina na misala yango nde tosengi excuse komona etina ngonga oyo na 17h tozana na kati awa nanto bimili banda te po ete tosala musala yebanike premier jour yango nde esalamaka musala kasi likambo tozali kokanisa oyo elonga ya papa de Alunga na Kiangani 16 août 2001 ye maloba na ye tango nyonso eke awa mutu soki tozali kotambola na ndenge ya mokili me soki ososoli ete tata Nzambe azali omikomisi mwana ya tata Nzambe ya nkolo Yesu pe tata Molimo Santo likambo ya molimo
ezalaka na patience. Ezalaka na patience. Pe na ntango wana okomi mondimi oyo nyonso lingomba akoloba tokosenga esengeli tosalela yango. Yango ya bandaki koloba ete ngonga ekosalaka te kasi nini ekosalaka nde bolingo tokondima na yo. Na kondima na yo okotala ngonga te pamba te soki Nzambe alobi te ngonga oyo osala boye esengeli osala. Tango yo sala boye esengeli osala po euti na Tata Nzambe. Yango tolobi ete tokomi na 17h misala nyonso ndenge ekosalemaka ndenge esengeli lingomba ndenge abungi lilango pe kaka ndenge wana ngonga te moto ekosala mekondima na biso ekosala. Na ntina na mokolo na lelo Papa Mfuma Mbanza toyebi ete deuxième chef spirituel na lingomba Tata Molimo Santo oyo aye kokamba kilo oyo ezalaki na Papa Mfuma Longo Papa Dianginda Kuntima, premier chef spirituel de l'église kimbangiste. Soki totali Papa Simaka na ye ete Tata Nzambe akoningisa mokili kasi akopesa mela bilombe misato oyo bakobunda itumba wana kambwana ezalaki na 1910 wana Papa Simon Kimbangu na babala nite na mama Mwilu elombe ya liboso Papa Kisolokeli ndinga ekobotama na le 12 février. Papa wote katika kile mambo ya mama mwana Papa Kisogele kama mwanzo atashi na Papa Simba ukoma kuna Papa Simba alikuwa na kwa Yesu na mwana Masara na wete katika la msamo ndani ngoma Neka jadi dulu malas bersama ini fokus ake backtrack ini pada ini Bapak Simon Kimbangu aku dari dia ngomong nah ini kepada yang luar jika
começar a receber para o nosso ano. Bem, mamãe, olha o nosso irmão, até o presidente. E agora, todo mundo aí, todo mundo vai passar, dele para dele, que sou dele, Cuba aqui. Musala na kasi ya kutana mshakoba oyo enda kusema tuseme ni kushikana kasi ya mwanzo kabisa ala ndiye barabara na bakonyozo kabisa ya kule na baraza kuna ni kwa kwa ni kana kiti musala kwa kwa yeye anapotika na Bwana kukomisa bilamba oyo bilamba nini oyo ngai alifanya otomba Yerusalemu ndenge balobaka na français eke testament muwei testament na ye oyo yango nde bakolandaka oyo na niveau ya bonzoto na leta na bafamille testament bongo oyo ya molimo kobatela milimo ya bato na papa de alungana ndenge atikalaki ayingelaki papa de ngenda kontima tofandaki na ye toyebeke papa Fumalong papa de ngenda atikaka biso le 8 juillet 1992 banda mokolo wana lourde de charge wana etikalaki epai na ye me bamiyokana naka avant yango papa de ngenda atika biso bamiyokana naka avant kotikala totikalaki na papa Mfuma Mbanza soki nabosani te dans le 9 novembre 1996 ndenge nzota papa de alunga na déranger solo emonanaki ete a se déplacer akende Kinshasa pwende akende kozwa traitement na maboko minganga me manso wana ekozalaka plan spirituel soki totali malamu nakobima na ye awa na Yerusalemi ndenge na le 9 novembre 1996 wana mboka nyonso misato ezala RDC, Angola pe Brazzaville ezalaki na kinia te baturbulence makasi kokoma na Kinshasa na le 2 novembre wana vers 0h nzote papa de lungana eningani makasi biso tozalaki pene na ye wana tobangaki papa azali kotika biso bandeko na biso tozalaka na ntango wana papa José papa Zako babimi bakende kotala minganga bakende koluka minganga watokomaki na ba 2h du matin biso totikalaki ngai papa Solo papa Nzinga papa Kayombo papa Jetu toza kotala kaka papa azali kotika biso ya lobi na biso boye na bino nyonso mutu akoloba eke na nango tobondela aza te bino nyonso te tozwaki courage papa limisa biso tobondela nga moko nakobondela abondeli ntango atie amen ayebisi biso ke likambo nga na yeli awa ezali traitement ya bonzoto te bitumba oyo ezali na 3 Congo entre 1996 na 1997 na 3 pays nde alobi ke na ye kobunda nde etumba wana
biso boye pe akomi na ekinia bayena baminganga deja papa asi abikaki na baminganga basalaki formal même ère oyo tolobaka na nkamba na 1996 yango oyo tolongwaka na le 16 août wana l'an 2001 oyo akendaki kotika biso. Pour la deuxième fois oyo le 16 août wana nazo kotika bino biso bana tozalaki pembeni na bandeko nazali kotika bino tokobima na nzela ezala esika nini oyo nakotika nzoto bomema ngai kasi nakokufila na ndako te nakokufila mpe na hôpital te tokomaki na équation makasi du matin mais esika wana lokola atikalaki kobongisa deja na biso bana bato tozalaki pene testament ya papa ezalaki ete tozali kokende kasi nakozala na bino lisusu te nde bino bana oyo boza na nga pene awa mosala ekotambwisama na bana misato te oyo tolobi ete oyo o Manyanga Lukaya Kasai te bana misato ya molimo de lingalakisaki tata Mukonja Bule papa Simon Kimbangu Kiangani tokoloba likambo ndenge ezalelaki eke okozala pene ya papa Simon Kimbangu awa na nkamba yo papa Arma yo okofandela na nkamba wana nde bilaka ya papa Arma apesaka yango depuis le 14 août etokokutana mokolo mine na 10h kasi na Kinshasa yo boyoki kasi bo renforcer Yerusalemi boye makasi bandimi basosala likambo tata Simon Kimbangu testament ya papa de Alungana Kiangani bobosana te ko wana balamo alobi yo papa Simon na papa Solo bokende na mozole bokende kosambela yo Mbenza na papa Nzinga o azalaki munganga na ye kozala wana asikilisi siko likambo yango azongisi susu likambo yango ya kolobete bana misato okotambolela ndenge wana ndenge tolandi na discours mpona conserver trinité ya tata Nzambe kolo Yesu mpe tata Molimo Santo lobi tokendaki kotala ndenge babongisi na tata mwasi kuna na Madinga kobotama na 1921 wana na mois de septembre ya leke bapapa ya suka mama Wansielulu nega kobotama na ya lubite na ekokokisa bilaka eke Nzambe bakosambelaka ye na Nzambe tata mwana pe tata Molimo Santo yango papa Mfuma Mbanza atikalaki korepete na le 16 août wana 2001 na 4h du matin
kobima tobimaka na ye tokomaka na kiemba toye komona eke nzoto ya papa echange totelemi esika apemelaka wana. Papa olobi nini? Papa dalungana Kiangani mai. Bon, voilà comme 10 heures. Pour tout le monde qui est malem. Pour pesa na komona eke ndenge kosalamaka soki tolingi ombela mai surtout mai ya nkamba fo kobondela nanu. Ngai nde ndapesaka libondeli, napesi libondeli, ntango napesi libondeli mpe napesi ye mpe mai. Mbala yambo ameli, mibale ameli, na misato mpe ntango ameli mbala moko azongisi pema. Ekomona na ye ke papa azali lisusu te. Tozongi nsima kanisi na biso na kati na Bible na nkolo Yesu ete tambo atika so batata pasteur sengaka mai vino na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo bayuda atika biso ye pasengaka mai kendaki kopesa ye vino ya ngai na place ya mai papa. Merci. Kolexete ndakwa Nzambe kolo Yesu ezaboyete oyo totikali bomoi oyo tozalaki na mokolo wana ezali kaka chauffeur papa Sitra si atiki biso papa Solo si atika biso baye bazalaka na sima papa John na papa Simeo bango pesi batika biso totikali kaka biso mibali oyo tozalaka témoin na likambo wana na le 16 août papa Sitra na ngai moko ndenge naza kolobela ngo awa mama na likambo testament pe mutu na Nzambe makambo na ye oyo ye atikaka emonanaka bokasi nango tango ye azali te. Tokosenga Jésus tango si ekei diambo di finamane diambo di lweki munza koloba ete likambo oyo tozali kolanda ezali ya solo tango tozongisi makanisi na biso na nsima esika wana kaka esika ya bameli masanga oyo na 1982 na le 30 juin 1982 esengelaki tokende na boma ntango wana nzoto ya mama Kinzengo eza nanu kuna tokomi na esika wana tomoni ngulupa ya bato na ngulupa ya bato wana bakimbangiste bazalaki wana bala moko tango papa Fwambanza moni bango ngulupa ya bato wana totelemi bandimi oyo bazalaki wana bayi kokimisa papa Fwambanza likambo nini ezali awa o mwana moko abungaki na isobe ça fait 3 jours azomonana te yango bazokolukaluka ye tata ya mwana azalaki mumeli masanga aye o tata ya mwana yeyo papa Fwambanza alobika tosambela tango to je atie kaka ame bala moko bamona mwana wana abimi na isobe abimi bato nyonso bakimia tata na mwana mombeli masanga nasi akwiti na lobi
oyo makanisi makambo ya boye mutu mosusu te akokosala kozala kaka kolo yesu toyokaka kosala makambo ya boye. Papa asambeli lisusu toleka na biso kaka esika wana sikoyo ye mpe aya kopemela na 2001 wana jujiki. Yeah.
kozala kaka wana elaka isengo na mpasi ezali koya nzela moko kasi esengo ekozala oyo batosi mpasi ekozala na oyo batosi te bamvwala misato bango wana bamilakisi ke bango bazali nde banzambe ezala biso bato tobengami bakimbangiste ezala ba oyo bazali ete bayibi kombo tata Simon Kimbangu kasi bazali kondimela te pasi ekozala ntango yango oyo bazali koteya biso tolanda bateyi batata batikeli biso yango testama ya papa Mfuma Mbanza mpasi ekoya oyo batosi te esengo ekozala na oyo batosi ndenge balobi na biso ete boya toya totonga Yelusalemi pamba te ye alobi ete soki totongi Yelusalemi te pasi na biso ekosila te na esika wana ndenge baza kote eske tozali kosala hypocrisie tozoko yo esika nini okozala soki ntango wana ekoki yango papa Mfuma Mbanza atikali koyebisa biso koloba likambo ete totonga Yelusalemi Luiza batonga Yelusalemi jejeki
shishiki bokufana banzembo wana eza na Kikongo bokoyekola yango kwelobi boyemba ngo na Lingala biso nyonso tokoka kososola toyoki na nzembo ya mibale ke Papa Dialunga na abengi kili mobimba toya kotunga Yerusalemi testament na ye soki botongi te pasi na biso na bino ekosila te elakisi ete oyo bakotosa mpasi ekozala na bango te oyo bakozanga kotosa nde mpasi ekozala na bango yango na ntina ya testament muwei mbe ekomilakisaka ntango nyonso soki ye aza te na bonzoto soki totali makambo ebele oyo bango balaki biso banda na Papa Kisolokele banda na Papa Dangenda kutu makambo oyo toza kote bino soki botosi na bino yango te tango tokozala na bomoi te bokoya koregrete tango tokozala na bomoi bokoya tango ezali yango Papa Simon Kimbangu Kiangani aza korapele biso lisusu butu moi lelo yo le 16 août ba mouvement nyonso GG ki mwanganisa pe inter pe bana ngilima tokanisa likambango nde ya lelo yango makambo nyonso ezalaka na verset biblique na yango nyantina ya likambo ya lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani apesaki chapitre na Papa oyo aza conseiller na azali chargé ya évangile tokosenga yo oleka na mkusa kasi ekei bientôt tozokenda 18h mimusala ekosalema kaka na ntango kondima ezali opesi bonga epai ya Papa Sylvestre. Merci papa pona maloba na kombo na tata mwana pe molimo santo ndenge papa André Mbenza Kiangani alobi tata mokonzi abule Papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi abule pe mokonzi Lingomba Nzambe molimo santo na mokolo mwa lelo ya le 16 août 2026 nde apesi biso passage biblique par rapport na testament maloba ya suka ya Papa Dialunga na Kiangani epa na biso bandimi na ye nde elobi boye ezali Hébreu ebele au chapitre 9 verset 17 ebele yo to Hébreu na français chapitre 9 verset 17 elobi boye na kombo na tata mwana pe molimo santo. En effet, un testament n'a pas d'effet tant que son auteur. Il est valable seulement après la mort de celui-ci. En effet, un testament n'a pas d'effet tant que son auteur est en vie. Il est valable seulement après la mort de celui-ci. Na kombo na tata mwana telango sete makasi. Kuna toyoki ndenge moyudo ya lobi na biso ndenge akomelaki bandeko na bango bayuda kuna
na ntina na kondima po ete foi na bango eninganaki to ekitaki yango arenforçaki kondima na bango na liloba ya Nzambe, parce que la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu au biais de Jésus selon Romains 10 verset 17. Kondima eya liloba ya nani? Ya Nzambe to ya Kristo to ya Tata Kimbangu. Pe kondima akukita soko zoyoka makambo ya mabe ezokotinda foi na yo na apostasie, c'est-à-dire ezali kokita yango malamu to yoka menenge koluso alobaki mwana na vraka surtout pona liloba na Nzambe na kwanga to lipate awa to yoki ndenge lobami testament ezalaka na efete na nguya te soki moto ya pesi yango to atiki yango to alobi yango asali yango azala na bomoi po ba mosusu testament basalaka ya nkoma na papier penza ba mosusu na maloba baye bazalaki batemo wana bakangi yango tango aliwa na ye nde baye kobimisa soit mokanda soit maloba loba kiboye nde ezalaka na nguya bobele soki auteur nango to moto alobaki yango to akomaki yango azali lisusu na bomoi te. Yango na biso ba Congo to na Afrique balobaki ete lia na yo biloko ya mowei lata bilamba soki biloko na ye oyo atiki matériel salela yango mais liloba na ye ko négliger yango te. Soki o négliger to salela yango le contraire ememaka parfois liwa na famille, parfois pasi maladi kozanga kimia po ete ye moto ake aza na nguya e oyo likambo esangisi biso lelo te lelo oyo ezali ya moto na mokili te. Nzambe papa de alonga na kiangani nkolo Yesu Christ. Donc liloba na yeli to salela yango yango Simon Kimbangu kiangani mokitani na ye ndenge bango misato balobaki sima na bango Tata Kimbangu kiangani moto kita na bango e papa de alonga na kiangana programme ndenge toyoki papa lobi atikelaki Tata Kimbangu kiangani mission mibale ya yambo kotombola lokumu ya tata na ye papa Simon Kimbangu etazali moli na première mission to premier devoir pe azako salango avec compétence ya ndaki ko organiser mbala mibale conférence internationale sur le papa Simon Kimbangu yambo na 2006 na Kinshasa centre d'accueil ya mibale na 2011 plus de 100 professeurs. Donc yazali ko sala de tata tikaki mission ya mibale to devoir ya mibale ko tonga nkamba Yerusalem e asukisi ke soki botongi yango te pasi na bino ekosila te. Likambo wana Nzamba tikeli biso nkolo Yesu kimbangiste nyonso o aza na posa ya kozwa kimia ya kobonga ya kopambwama likambo wana ekota ye na motema pe amipesaka pona kotonga Yerusalem. Likambo ya Yerusalem alekisaka yango te. Yango batata pe ba mama ndenge toyoki nzembo kuna na jujeki papa sengi elobi bayuda kuna esika liboso Nzamba monanaki batongaki Yerusalem na pasi pe minyo me na bolingo pe bomoko yango. Donc Yerusalem batongaka yango na bomoko na bolingo na koyima yima te na tembe te me na bolingo na motema moko ndenge papa zo senga biso mwa mbongo na biso pilipili to ya pondu. Donc to pesa yango na motema moko zo bwaka te ozo lona po yango nde ekofuta yo kozwa yango koleka po soki bayuda lelo bakoma ba savant bakoma na ba richesse kosakana te bokonzi ekoma na makila automatiquement ba génération na génération secret batongaki Yerusalem. Et lelo likambo yango likabo yango yeli biso moko na moko to profiter yango lelo papa azo ko insister ndenge tozo yoka papa de la ville sainte azo beta sete na likambo etali nzanza longa. Donc ba promesse nyonso batata batikelaki soki a lancé opération to apesi devoir to sala boye to tonga boye azo landa makambo batata ne batikelaki
otosi ndenge papa lobi, otosi indirectement lokele papa dialonga na papa diangene, otosi tata Simon Kimbangu. Si yango maloba wana te, c'est-à-dire indirectement oboyi kotosa papa Gisolokele, papa dialonga na papa diangene, papa Simon Kimbangu. Tala likamba monene. Yango tosala makasi bayeto pesa meli mokumba ya kotonga nzanza longa. Papa na bilaka na ya yebika koyamba bato frenaka po ete ba condition renite. Yango bandako wane VIP. Donc yango asengi na biso le 12 octobre. Tosala makasi po ete bandako wane kwa kosila. E bandako ebele oyo papa zo tema ya minene tokoko bakisa pe lokola ndako ya Grand Bandundu ya 40 mètres sur 20 en matériel en étage 3 étages. Tonga étage ezali li panangu bate mais ndenge ezali ko tonga malokola na miracle et papa ezali ko sepela ndenge ezali ko kende rapidement. Donc na stratégie loba papa Songanzela mokolo wana ntsisa le 31 juillet alobi bolingo ekomi na bandundu papa zo sepela nango makasi et méthode na bino ya mosala papa zo sepela na yango pour être résultat ezali komonana, c'est-à-dire na transparence nyonso soki ntinsane salami commission bafandi b'ingénieur bapesi devis na bango ale mbongo ba libérer basombi et retard ezalaka te nyonso clair moto sepel pe atindi mbongo batiango na bachape mokili mobimbe ezomona ke mototel atindi $100 aza ni Italie par exemple et mosala pe ndenge ezosala mazomona na transparence nyonso yango mwana nyonso bando na fongoli motema Toyoki Hébreu 9 verset 17 testament ezali valable soki mokolo na yango azali susote ngana kiangani na bonzoto yazali susote donc tango ya kosalela et surtout que lelo mokonza mboka konsi yango na statut particulier ya ville sainte na l'état na kanisi papa tokoko sukana noa. Merci, papa pasteur évangéliste, pour que vous merci, papa. Tolandi, denge bapesiliso chapitre solo ye papa évangéliste bangonde bazo kotonga ndako abandondo o bazo kobenga pakebo balobaka na likambo ya tata Nzambe soki bato wana bazali kosala mosala na bango ndenge esengeli na kondima nyonso esengeli kopesa bango lokumu mpe baye oyo tozali komona tokolanda exemple wana ke solo bango bazali ndenge baza kotonga malamu mpe biso nyonso tolanda ndenge wana yango na elaka ya papa dialungana totonga Yerusalemi tala lelo les 6 avril 1900 esi ekoma mboka esantu nkamba ekoma mboka esantu totamboli na yango banda mboka aye esengeli ekoma na esika na yango tala banda tango wana indépendance na 1960 pe esengeli ndenge mangomba mosusu basambe décembre 1959 likambo yango eye kosalema ntango oyo donc ezali na ntina ndenge temple oyo tozali etongamaka banda na 1960 wana to 59 esengeli etongama kasi batravaux nango ekobanda le 4 juillet 1976
toyebi ndenge bapapa balobaka na ntina nini mpe ye kozala inauguré na le 6 avril 1981 mbala moko bake na botongi ndako ya mintino. Ndako ya mintino esili ye moko ntango papa Mfuma Mbanza atikali aye kotongisa résidence nyonso bilaka ezali kokokana. Résidence ye moko papa Dengenda na le 25 mai 1989 ndenge bafandaka 5 mois alobi te cadeau ya malamu tokopesa na papa Mfuma Mbanza totongela ye ndako na ye résidence. Nde misala ye kobanda a partir ya 1996 wana ndenge akitaki kofanda na Kinshasa kozonga na ye misala ibandi. Na ndenge ke le 6 avril 1999 akoti na ndako na ye. Nyonso wana na bilaka atikali koloba ete yo papa Simon Kimbangu Kiangani continue misala ya botongi Yerusalemi bandako kendolo le 17 janvier na l'an 2001 wana 2001 wana na le 17 janvier ye moko papa Simon Kimbangu papa Dialunga na asali lancement ya botongi bandako ya kendolo be bandako mosusu alobi ete 365 maisons talananu banda atikali koloba 365 maisons kino lelo yo tokomi na bandako boni oyo papa Dialunga ajali kopesa bilaka oyo apesaki charge na papa Simon Kimbangu Kiangani. Tala bikateli baza kokatela biso nde yangwana koloba ete toyima te ndenge baza kokatela biso bikateli oyo ekomi ete chaque fin du mois topesaka $5 mpona kolanda kaka botongi ya Yerusalemi. Metango leta na le 6 avril aye atali alobi ete esengeli ndenge mboka yango eza kokoma petwa ndenge biso moko bakimbangi toza kotonga deja toza korendre yango ville batie loboko mpona nini esi bamonaki tozali kotonga soki ezalaki kaka ete biso moko toza kosala effort te bango mpe bakokozwa courage te ya koconfirme yango ville sainte. Ngai sola na kati na bolingo mibeko pe misala komba tata mwana tata Molimo Santu. Amen. Bika tokubike no moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sidieto musola kwa seye mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.
Sansona 300 bongo.
anzitusu lu kubama lukandama ndi lumonso ye lubakala lubaluka ye talapwanantinu nolo lusungikalo vunda bana fulu bana waniguka pungi a kubamanu lukandama ndi mukunda lukunda ntinu ungi anzitusu watata ndwanzi kabu bebitati bebengele vana fulukeno nolo dimvuka ganzitusu lubaluka bulumonto nolo mukuma manu andetulu anzitusu pungi
Merci beaucoup, Papa Ferdinand et Adjeleka. Qui c'est qui n'a pas dit? Comment est-ce ça qui est mon petit tout sur la papa, papa, son gazila, capita, ya,
kuna. Félicitations na ba oyo bakokalisaka mabota na mabota oyo bazali komata ngomba ya bule. Mama Ladi. Merci beaucoup mama bébé kapita ya chelika tokela kese mingi titokela kumona tomeka 4 kumona nzutu ya papa bialungana kiangani Salomon bameluta elongo na baina nyoso vandaka na tango ina tumemonisa kifani fani ina jete jike monisaka ntango nyoso beto nyoso kena kese na kilumbu ya bubu ya le 16 août samedi ya kelu yindulu ya ndunguno ya papa bialungana kiangani Salomon. Esengami na bana sankuru nyonso ntango honneur ya suka esalemi bino nyonso oya na tribune ya monene pote bozali na masolo elongo na baoyo nyonso bazalaka awa na baoyo bayei lelo baoyo nyonso bana sankuru na nsima bokende na tribune ya monene ya cheleka kese mingi na komona kati na ntango ya ibeto nyonso ke awa mebutulaki bobolo na mama bebe kapita na kese nyonso mama maloba nange. Oui, voilà, Tomoni, 9 groupes, tous les généraux, Tomoni Agaki, Tomoni Abandoi, Tomoni Jesheki, Accordéon, Mwamanisa Gaki. En tout cas, Bazali est belé, Exilopori, vraiment, Baza est belé. 9 mobiles. Voilà, la Simale, Tomoni Marcelo. Marcelo balobi bino bato bomatisika pardon botika biso te bopesa kaka maboko ndenge tomesani wala tomoni Marcelo bango wana bamati mpenza moto na kwanga na ye mopaya bakotalaka ye na libumu. Félicitations na Marcelo. Marcelo Marcelo bango wana bazali koleka voilà tozali kokoma kaka na nsima ya Marcelo balongi mpe batikalaki nsima te. Ok balongi bango wana moto na kado na ye. Voilà, félicitations na baoyo nyonso bakokalisaka bapaya oyo bazali kosopana na ngomba ya bule. Voilà, topesi maloba na bagénéraux toyoka message ndenge babongisi na mokolo mwa lelo. Na kombo ya Nzambe Tata, Nzambe Mwana pe Nzambe Tata Molimo Santo. Papa biso bana na bino to kofuka maliboso na bino. D'abord merci na ndenge bobateli biso tokoni mokolo ya lelo. Papa tozali libota oyo tobenga famille du 16 août ndenge bosangisa biso. Alors lelo na tina ya mololo oyo toye kokomisela bino fleur d'alliance ndenge ezali na ba couleur ebele ndenge pe tozali ba groupe ebele mais esangani ekomi eloko moko ya kitoko. Papa bosangisa biso lisusu ndenge wana ba divergence na biso ezala pembeni kaka nde molimo mosanto otambwisa biso pour que tosala kaka maye bayino bolingi pe topesa bino esengo tozwa mapambo na bino na kombo na Tata Mwana Molimo Mosanto. Amen. Kimbanguzi oye! Nkamba oye! Jesheki oye! Gaki oye!
Mwanganisa oye! Ngilima oye! Enter oye! Lyon oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani oye! Kumeka Kele Kombo ya tata ya mwana Tata Molimo Santo ezali na mukolo ya isengo kasi na tango ezalaki mukolo ya mpasi lelo oyo ezali na mukolo na kati na ndako ya Nzambe. Mama Mowei bako neglijaka yango te. Biloko nyonso ezali ya mokili salela na yo ndenge kasi oyo liloba na ye, et surtout oyo ezali ke na ntina ya milimo na biso ya Tata Nzambe malamu ndenge baza kote ya biso na Papa Simon Kimbangu Kyangani ete tozala bana botosi. Soki totosi bakopesa biso maye bazangi biso na beaucoup de fleurs. Topesi kaka merci na famille ici bokomba Tata Tata Molimo Santo. Amen. Tonda maloba ya mosanto oyo tata na biso apesi biso na kombo misa ya bole na kombo ya tata ya mwana ya Tata Molimo Santo. Voilà, wana tomoni famille ya 16 août bango wana bauti ko renouveler alliance epa ya papa Songiansila na date ya mokolo mwa lelo basengi bolingo ya solosolo mpe boyokani ya solosolo po basala mosala na ndenge oyo bapesi bango date ya lelo. Voilà, bango wana tomoni bazali kobima. Famille du 16 août pour un renouvellement d'alliance. Si vous finaliste pour un remerciement na bango après optation ya ba diplôme na bango ndesi ma ba finaliste vous allez na remise ya trophée ya AFKI na bolongi na bango na compétition ya mois passé AFKI contre APAKI ndesi ma remise ya trophée de l'opération 3000 francs si ma 3000 francs Sinsan bimbelekela ya bastructure nyonso to eyo tozali ko rappeler na bana 100 koro baso ete sima ya prière finale pe bokoti ya Papa Fumambaza na résidence tokutana na tribune ya monene bana 100 koro baso tovandaka na nkamba oyo touti
ntina mboka ya bisika na mokili mobimba à nos titres et grades respectifs bana sankuru baso kozanga te tokutana na tribune nsima ya prière finale ebokoti ya papa Fumambaza na résidence toyebe ete lelo epesamela biso mpona koleisaka na nkemba lelo sankuru azali koleisa na nkemba te tokutana na papa donc mwana sankuru nyonso tikala na tribune voilà tomoni bandeko na biso bafinaliste bango wana bayi mpona remerciement après optation ya badiplôme na bango epai ya nzambe na bango papa Simoki Mbangu Kiangani azali représenté na conseil direct na ye à charge ya économie et développement papa André Mbenza Kiangani ndenge bakoyaka epai ya tata nzambe maboko pamba te tomoni bango na bakado na bango tolanda mbo na bango ya remerciement epai ya papa Simoki Mbangu Kiangani oyo alakisa melongi na papa conseiller direct tolanda bafinaliste na kombo tata mwana pe tata Molimo Mosantu papa biso bana na yo ya bafinaliste ya édition 2025-2026 toye oyo kozongisa yo matoni programme na biso ezali boye mwana akotanga mwa discours ebongisami eza na français na nsima nango nde tokopesa oyo toye nango mpona kozongisa bino matoni. Merci. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mot de remerciement des élèves finalistes des essais Kankamba session 2026. Adresse à sa divinité Papa Simoki Mbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simoki Mbangu. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Sa divinité, Papa Simoki Mbangu Kiangani, notre Dieu le Saint-Esprit, Père Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons par la présence vous remercier pour tout ce que vous avez fait pour nous, élèves finalistes des essais Kankamba, tant sur les plans matériels que spirituels. Papa Simoki Mbangu Kiangani, votre encadrement spirituel et votre exhortation en ces termes, Bana Bomi Pesanakotanga, nous a fortifiés et rassurés avant d'aller passer les examens d'État à Gombe Matadi, car nous sommes entre les mains de Dieu. En ces jours, nous ne pouvons passer outre nos mamans et papas conseillers directs qui ne cessent de vous prêter main forte dans votre lourde tâche, tant spirituelle qu'administrative. Nous leur témoignons notre profonde gratitude pour les conseils qu'ils nous ont toujours prodigés. Nous vous remercions également, Papa Simoki Mbangu Kiangani, notre Dieu, des souffles de vie, de l'intelligence et de la sagesse que vous nous accordez pour notre réussite aux examens d'État session 2026. Votre bénédiction a fait que les essais Kankamba puissent réaliser 98% de réussite. Papa, nous ne pouvons quitter la terre sainte d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, sans manifester notre joie et notre gratitude vis-à-vis de votre sainteté, et nous demandons votre bénédiction divine avant d'aller poursuivre nos études supérieures ailleurs. Nous resterons attachés à notre doctrine et garderons notre foi kimbanguiste pour tout, partout où nous irons. Vous êtes et vous resterez notre Dieu, le Saint-Esprit. À nos encadreurs, Maman Mukobo Kawanda Marie-Thérèse, conseillère résident des essais Kankamba Nouvelle-Jérusalem, le préfet et le corps professoral, nous vous serons reconnaissants. Oui, vous resterez à jamais gravés à nos parents, vous qui, dans les meilleurs comme dans la souffrance, vous vous êtes donné corps et âme pour arriver à ces résultats. Nous ne vous adressons qu'un seul mot, merci. Merci pour tout, merci pour votre amour, merci pour votre endurance pour que nous arrivions en ce point. Que sa divinité, Papa Simoki Mbangu Kiangani, vous comble de bonheur à travers nous, vos enfants, en nous bénissant, en nous ouvrant toutes les portes dans l'avenir.
Pour terminer, papa, nous vous apportons le bouquet de fleurs, symbole de notre alliance, pour que vous nous portez dans votre cœur. Ces 3 pigeons, envoyez-nous et partout où nous irons, nous allons répandre et défendre le kimbanguisme. Les moutons, nous nous humilions devant vous et implorons votre pardon pour tous les maux que nous avons commis devant votre face. Que vive sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, que vive l'église kimbanguiste, que vive les essais Kankamba, Papa Oye, Papa Oye, Papa Oye, nous vous remercions. Merci papa. Pona ko baksa moko ya kambo moko touti ko perdre ba nsenami bale na mwana moko ya classe uti autu kwa crochet diplôme na ye tikate papa boyamba bango bazwa kimia na mboka na bina moli to silisi na komba tata mwana pe tata Molimbo Santu. Kimbanguisme oye! Mkamba oye! Bajene oye! Ijiki oye! Eseka oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani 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 mwanda belela wazola walendizola kaka ekaka bule ekaka yani kaka yani kake Musimba ve umeka ve yandikele tia o kombo ya tata ya mwana pe tata Molimbo Santu awa tozali na bana oyo bauti ko décrocher diplôme d'état na bango oyo na bamboka mosusu oyo bakobenga kete baccalauréat likambo oyo bolobi na discours bino bana bosimba yango makasi lelo oyo ndengi bozwi diplôme na bango na bino pardon na ndenge bozali mpe kokende kocontinue baétude na bino na bauniversité to bisika mosusu oyo likambo bosengi na kati ya discours yango nde bokomema soki bomemi yango botie yango na liboso tata Nzambe akosunga biso to akosunga bino. Kimbanguisme oye! Tozala na reconnaissance makasi eke papa Mfumalongo papa Diangenda Kontima likambo aloba na biso nanu ekokani te. Ça signifie que entre-temps tozoko continuer ba étude na biso pe nan toto simalamu te likambo ya ngoyo papa Diangenda na ntina ya le 17 juillet 1972 liloba na ye alobaka ete basavant bakobimba kaka na kati ndenge toza koyekola. Toyebi te toyebi yango te? Toyebi yango Nzambe akokosaka me likambo monene oyo totangi na kati na discours to garde kondima na biso oyo baza kote ya biso tata Simon Kimbangu pe to garde ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani aza kote ya biso te bonkoko ndenge papa Simon Kimbangu ndenge caractère oyo aza kolingela biso soki totosi wana nde tokokoma na point wana totala kaka mibeko na 10 commandement ndenge baza kotinda biso
et les 12 principes de l'Église. 12 principes ngoma tata Simon Kimbangu ya mwana nde oyo ezali ete bunkoka tata Simon Kimbangu. Donc mibeko na tango wana totosi mibeko tata Molimo Mosantu oyo azali nzambe na biso papa Simon Kimbangu akosalisa biso wana esengo te yango topesi merci na discours bosali pe na beaucoup de fleurs bopesi na bibwele nyonso koloba ete ba pigeon bateyaka biso eke na tango ya Noe batindaka korbo alongaka te misuni oyo misuni ya mikolo ya ozo kobungisa biso eza boye te misuni atindamaka po batindaka ye soko okomi kuna zwa kaka likasa oyo ekomonana na se ya mabele kolakisa ete mai nyonso ekauka eza boye te pigeon ndenge topesaka kado na bapapa ye topesi ndenge tosengaka ete ezali ndeke nde ya kotindama donc kende kosala ndenge tata Molimo Mosantu atindi yo biso tokende koyekola maye oyo batindi ba université ou bien bisika nyonso etondi na bamagie na bamakambo yango wana nde misuni eza boye te na baétude na biso meme koloba ete awa yebi eke nzambe mutatindi yo papa Simon Kimbangu kyanga mutatindi yo bamvoala misatu batindi yo donc tango oza na foi na yo kondima na yo na motema makambo nyonso oyo banda komona ya mabe kolanda te landa oyo ya malamu to comprendre ya mabe oyo banda kotinda biso tolanda te tolanda oyo ya malamu donc signe ya meme nde yango wana yango bolobi na kati ete kondima na biso na kati na mitema pe togarde mibeko oyo ya tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu toyambi discours na bino na makambo nyonso onkombo tata wana pe tata Molimo Mosantu nakombo tata mwana pe tata Molimo Mosantu ndama yetu yoki banzambe na biso onkombo mitatu ya buna okombo tata mwana Molimo Mosantu merci tufokole kote mukumba se mwana mwavela amen esengami na papa évangéliste ya Kandolo akoka kokomela biso na tribune ya presse awa mwana oyo batindelaki enveloppe azali kozela bino papa évangéliste ya Kandolo ozelami na tribune ya presse. Félicitations les élèves finalistes pour ces gestes de reconnaissance à l'égard de notre Dieu, le Saint-Esprit, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kyarani, que vous assurez de servir avec une loyauté et vous lui promettez de rester toujours croyant kimbanguiste, même partout où vous irez à travers le monde. Vous avez suivi l'exhortation du conseiller direct. Soyons véritablement des pigeons et non des corbeaux. Faisons la volonté de Papa Simon Kimbangu Kyarani. Voilà. Tout est bien qui finit bien. Petit à petit, nous tendons vers la fin de l'animation de ce soir. Comme nous l'avons dit, c'est à fleur de Silici, Boulé, Sinkamba et finaliste Sikaboye, donc la remise et à trophée, il y a AFKI, les opérations 3000 francs pour nous clôturer na Sinsani.
bana ya famille ya 16 août bozala deja ya kobongama mpona bimbelekela toumbela te ngonge esalaka te bana 100 kourou nsima ya prière pas conseiller direct tokoka kotikala na tribune ona message toyebi ete lelo mpe toleisaka nkamba toleisaka nkemba biso bana 100 kourou totikala na tribune nsima ya prière finale. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre ndenge kangelaki yango mokolo ya yengo elekaki ete lelo yango nde tokopesa trophée na ba oyo balongaki na opération 5000 francs $5 ya le 2 août kasi ya motoko makona lokola nyonso ezali mpona botongi nkamba tozobandela rapidement na kopesa so ya Grand Bandundu mpona chantier na bango Grand Pakebo pe ba oyo bayaki na retard mpona le 8 juillet. C'est pourquoi soki boyoki kombo ya mboka na bino to province to cellule na bino boya na lombangu po ete tokoka kosilisa maso tozali na yango nde tobengi mpona oyo etali botongi Grand Pakebo ya chantier Grand Bandundu ville province de Kinshasa. Ville ya Kinshasa esika bozali boya na lombangu koya kozwa coupe na bino. Sima ya ville ya Kinshasa tobengi ba diaspora. Sima ville ya Kinshasa tobengi ba diaspora. Sima ba diaspora province ya Kwilu. Soki baninga oyo tozali kotanga tozali totelemi mbala moko. Soki te alors yo moko président général. Soki pe okotia wana ba poche yo moko kaka. Ah, Kwilu. Voilà, tata, mama. Toleki na baoba yaki na retard pour na liujier. Secteur Basengele ya Mai-Ndombe. Secteur Sengele. Secteur Basengele ya Mai-Ndombe. Azola bango. Yewa nazoya ya jishi. Basengele. Secteur Belo ya Idiofa. Secteur Belo ya Idiofa. Cellule Mama Mwilo. Cellule Mama Mwilo. Cellule Mama Kipavita. Ya wapi? Ya Kikwiti. Cellule Mama Kipavita ya Kikwiti. Cellule Lutendele. Kikwiti. Toujours ya Kikwiti. Azwanyoso. Cellule Lutendele ya Kikwiti. Pe ya suka Cellule Mama Kinzembo. Toujours ya Kikwiti. Nyonso zwa nayo. Tolobaki Cellule Mama Mwilo, Cellule Mama Kipavita, Cellule Lutendele, pe Cellule Mama Kinzembo. Azu yango nyonso. Ok. Sika
na ba trophée. Botala temple. Comprendre. Ya mama protocole zo la susa comme idiofa. Kasai ko accompagner mon conseiller ya cabinet. Bien. Yambo tokota na ba remise de trophée de Tobringi papa directeur du cabinet à l'intérim révérend Sylvain Solengue Bernard na lotomo ya papa po na maloba oya zali na yango. Na kombo na tata mwana pe molimo santo na lotomo ya papa conseiller direct tozali kopesa ba précision ndenge papa sengaki biso bandimi na ye nyonso na mokili mobimba $5 par mois et yango ekopesama na premier dimanche ya mois mokolo wana pensinsani ya batata na bamama to apaki na afki ekosalema tolandaki na bokebi nyonso dimanche elekaki tango papa apesaki biso passage biblique ya Exode 30 verset 11 à 16 oyo nzambe apesaki instruction na Moïse tango bazalaki na nzela ya kokene na mokili na elaka entre Egypte pe Canaan nde ainsuiri ye basala recensement metango azosala recensement asenga na mwana nyonso Israel 5 sekele mitano azala mobola azala moto na bozwi bango nyonso bapesa ndenge moko po ete abatela bango na makama contre le fléau abatela bomoi na bango na bongo pe akobanda kokanisa bango donc ezali likambo moko ya monene ya molimo e awa pe biso tozali kokende na mokili elaka nalandaki libondeli ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani nikolo euti koleka na tongo alobi quelque part nalandaki batata balobaki soki bomoni ete ba grande puissance baningani mokili eningani boyebe ete tokomi pene e lelo tozomona ndenge mokili ezotambola bana papa tozala mayele topesa $5 par mois na yango papa pesi disposition oyo ndenge tozoloba boye bafiche se bimaki na cabinet ya opération $5 yango oyo donc bafiche yango wana ekobanda a partir ya lobi baresponsable ya église oyo bazali sur place na nkamba to badelege na bango bokoleka na cabinet mpona kozwa bafiche yango papa sengi ke epesama baye baza mosika bakozwa yango na nzela ya numérique nde bokobimisa kuna bodistribue yango lokola na bacentre ville na Kinshasa to na Matadi esika baselile ezali to baparoise eza pembeni lokola bokozwa lobi bopesa yango deja na bachef de cellule par exemple to bapaster ya baparoise bandimi bakenda kopesaka malembe de façon que mokolo ya dimanche ya premier dimanche ya mois kuna ekozala kaka remise na ya bafiche ya bambongo ekipe ekozala wana na mesa bakozwa
$5. Soki esili nde baleki na ntina. E papa lingi bafiche nyonso, transparence ezala, traçabilité ezala. Nde na sena yango na suka, chef ya entité ecclésiastique akosigné na date oyo makambo wana esalemi. Na bongo ewuti na seli lokola ba commune na ba centre ville ndenge tolobaki lokola Kinshasa to Matadi to nan mokolo wana kilte ezala na ba paroisse na ensemble teke province mobimba ezala na ba paroisse mpona kopermettre moto nyonso ata aza na makolo mwa pasi akoma na paroisse ye mpe aparticipe acontribue azwa mpe mapamboli akɔta na recensement oyo molimo santo azosala na bana na ye. Nsima ya paroisse nde lendi eke na commune obie na territoire abongisi yango, mardi eke na province na rapport nyonso détaillé. D'ailleurs à partir déjà base bakoko tindela biso rapport na cabinet poto yeba na téléphone soit montant ya $5 soit montant ya ntsintani batata pe ba mama, bien que kuna ekei na province mais koto rapport déjà c'est aussi nde tozozela ka rapport ekouta na province au plus tard mercredi ekoma na cabinet ya tata mokonzi abule poto kende kopesa rapport na papa conseil direct ye pe na tour na ye apesa epai ya tata mokonzi abule. Donc tala disposition ndenge ezwami lokola na ba territoire intérieur communication parfois ezali passe yango bokosala na ba secteur direction ya secteur to ba paroisse nyonso ye wana soki secteur eza monene boza par exemple na 15 paroisse po neti batere oyo bauti kotanga awa non batere te oyo baselenge aza soki na 13 paroisse soki bomoni ke distance eza molai bokokosala yango na 2 pôles nde na ntango wana botindi rapport na bino na territoire na province nde eye na cabinet nakanisi talama ye na ntango ya papa lobi déjà ba responsable ya bantité ecclésiastique ezala meme ya base soki bozali awa boya kozwa bafiche soki bozali te ekokoma na Kinshasa na collège apandi na ba province na ye nyonso ezala RDC ezala ya Angola ezala ya Congo Brazzaville de façon que bandimi bapesaka $5 na bango malembe po mokolo ya premier dimanche ya mois charge ezala mingi te. Nakanisi mayetoko koexplike na tango yo na lotomo ya papa yango wana tosukisi na kombo na tata mwana pe molimo santo amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso elingi koloba ete bafiche déjà à partir ya lobi ekozala déjà disponible biso awa kobanda na baka na biso na basection bafiche ekozala déjà disponible moto na moto kende déjà kokomisa $5 na yo ya suka sanza stika tobongisa maboko totonda mayo tolandi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo sika ndenge tolobelaki yango toleki na remise ya batrofe ya baoyo batu balongi ezali d'abord entre batata na bama molingo oyo tata molimo santo abongisi lisusu trophée na entité to province oyo batu ba participer koleka bisika mususu nde entre batata na bamama ba oyo bamipesaki penza na tina ya $5 ezali nde bamama tosengi na mama présidente soki mama générale azali aleka soki te
maman nationale aleka mpona kozwa trophée na bango oyo babeteli batata kasi bamama bobosana te ke bino bamama bino bato bolekya ezala kuna na este pasi kaka biso batata nsima ya bamama nde biso batata tolandi papa président na ye yaka ozwa fololo oyo babongiseli biso batata fololo ya lokumu mpona biso batata représentant général mpona entité massivement nde tobengi oyo azali kolakisa elongi ya représentant provincial ya Congo central oyo azali kolakisa elongi ya représentant provincial ya Congo central aya po ete aya kozwa trophée de mérite Congo central. Congo central. Congo central. Kasi ceux qui ont allé jouer à Congo central. Voilà. Congo central, province maire. Moi, Mukundanga Tata Nzambi Fumulisu ye Tata Simoni Kimbangu. Moi vangulwa muntu wandete. Province maire. Voilà. Photo souvenir. Soki batambusi batrophée na moi quelques minutes toleki na opération 3000 francs pensinsani priorité bimbelekela tokobanda 3000 francs biso bankolo fete déjà totandami po tobanda déjà mosala betela bango maboko beta maboko mpona batata bamama na Congo central. Félicitations, rendez-vous mois de septembre. topesi merci na bakonzi ya afki na apaki bamoni ngonga eza nanu lisusu te po ete badefile toleki mbala moko na opération 3000 francs 3000 francs 3000 francs fliki 3000 francs 3000 francs 3000 francs 3000 francs 3000 tata telema mama telema 3000 3000 francs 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 korate mapamboli oyo te konéglige te parce que eza yango 3000 francs
yango kaka ekokomisa yo mutu monene. 3000 oyo 3000 francs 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 3000 francs. Papa évangéliste ya Kandulu baza kozela yo epai ya mama mwana oyo omemelaki enveloppe. Papa évangéliste ya Kandulu 3000 francs toyelela ngonga 3000 francs 3000 dans la traitante mbala moko toleka nantinsani priorité bimbelekela famille 16 août 3000 francs 3000 tete bankengi ya matete bazali na posa na yo baza na papa kidi buluke bakio alphonse oyo mpe ayeesango akuta na bankengi ya matete 3000 francs bana nyonso ya sankuru soki papa koti tokuta na tribune bana nyonso ya sankuru 3000 francs 3000 francs 3000 francs 3000 francs ndeko na biso papa mufenge maswa yo obungisaki godi na yo bayaki kotikela biso yango na biro ville sainte yaka orekipere mwa godi na yo papa mufenge 3000 francs 3000 francs 3000 bandeko ya gaki shesheki mwanganisa ngilima entereska bakengi biso nyonso toleka liboso tobanda mosala papa Gilbert président ya bana sankuru ya nkamba yaka okutana na papa bakengi papa Ferdinand ana tubuna shesheki mwanganisa paroisse lio ngilima biso nyonso toleka liboso tobanda mosala famille 16 août tokota na kati toyelela ngonga famille 16 août tokota na kati toyelela ngonga bimbelekela jejeki gaki bakengi tokota na kati bimbelekela baresponsable boya mpona animation bokota na kati tosengi na bandeko famille du 16 août toleka liboso tobanda mosala bagénéraux bokota na kati boya mpona animation famille ya 16 août toya toleka liboso bimbelekela toyelela ngonga papa alobaki ngonga esalaka te volonté mpe engagement obéissance botos toleka liboso bimbelekela voilà babandi déjà kokota na kati toya 16 août voilà tomoni bana inter yeska basi bakoti jejeki boya gaki boya bakengi boya anesa koral ngilima paroisse ya Lyon boya bokota na kati toyelela ngonga
Jejeki binondo tomonaki Chine populaire na kati ya temple bole kaliboso ngonga yango bimbelekela bapapa conseiller na mama conseiller bavandi mpona komona banani wana bamati mpona botongi Yerusalem. Bakengi ya limete 200 000 francs. Voilà, et bandi bakengi ya limete 200 000 francs. 200 000 francs. Babandi déjà 3 000 francs kendo tia na sani kuna. Bakengi ya limete bafungoli déjà 3 000 kende kuna. Kende mopanzi 3 000 kende boye. Jejeki Matadi 500 000 francs. Jejeki Matadi. Voilà. Jejeki Matadi auti kolekana 500 000. Bakengi baleki na 200 000. Voilà. Voisin, ozolukane. Tomoni Inter, tomoni Jejeki, échantillon ya Jejeki. Jejeki Manzangu, $300. Voilà. Et bandinde kobanda. Bimbelekela. Bongo kaki baza wapi? Jejeki Matadi $300. Boyokanaki. Ah, 300. Eko za la côté ya Congo central. Ouais. Oui, papa, Kimbaseke 700 000 francs congolais. Kimbaseke 3. Kimbaseke 3. Boya na bimbelekela. Intereska Kimbatseke mission. 1 million. 1 million de francs congolais. Intereska Kimbatseke mission. Voilà. 1 million. Kimbatseke 3, 700 000. Voilà. Bakengi ya Kimbatseke mission. Esika ya José Azali 500 000 francs congolais. Ah donc bantité ya Kimbaseke nde bazoleka. Vraiment. Voilà. Jejeki, Gaki, Bakengi, ngonga yango. Papa na mama baza kozela biso. Toyebi te bana ngilima tozali wapi? Paroisse Lyon. Tokoyebisa bapapa libanda ntango molai te. Bakengi ya Kasavubu, $650 plus 1 500 000 francs. Voilà. Bakengi ya Kasavubu. Jejeki Brazzaville 50 000 francs CFA. Bakengi ya Delvaux $100 plus 230 000 francs. Donc $200. Jejeki Pointe Noire $300.
Matadi 70 000. Chez Jeki Matadi 70 000 francs. Aïe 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 aïe. Bakengi ya Kimwenza 20 $. Muta sakuna? Ok. Utimbungu ulandeli. Bakengi ya Kimbwala 150 000 francs. Tiana sana ukekosela mbongo kuna. Ba mama boya. Bandoi Belgique, ça c'est $1. Bandoi ya Belgique 150 $. Toyebi te tomoni Bandoi baleki deja ngilima toyebi te basali wapi batelemeli wapi paroisse elio toyebi te bavandeli wapi tomoni oyo biso bakengi soki Inter Interes Kamasina Siforko 250 000 francs congolais. Bakengi Yambouki 150 000 francs congolais. Totelema. Ewiri Langonga Bimbelikela. Oyaki na mbongo ya bana papa yaka kopesa. Aïe. Tozali wapi? Lobi ekozala carnaval per remise de cadeaux. Déjà le premier jour malamu tolongola la grande partie. Bandoi ya Kabinda papa 100 €. Bandoi ya Kabinda 100 €. Bandoi ya Luanda 30 €. Kinshasa 500 $. GG Kinshasa 500 $. Voilà. Bakengi ya Kabila 80 000 francs congolais. Baninga bao tozala mbongo tozonga ya moyo. Jésus Chopo $1000. GG Chopo $1000. Bandoi Chikapa Kasai 400 000. Bandoi ya Chikapa 400 000 francs congolais. Jésus Kisangani 80 000 francs. Chesheki Kisangani 80 000 francs congolais. Toyamba na moko. Oyo bakengi ya wapi? Bandoi ya Congo Central. Combien? Bandoi ya Congo Central 200 $. Famille 16 uche toyeli Langonga toya na Bimbelekela. Bandoi Kinshasa 900 000. Bandoi ya Kinshasa 900 000 francs congolais. Bakengi ya Kingasani 2 200 $. 300 $. Bakengi ya Kinkole 160 $. Bakengi ya Bandalungwa 200 $.
Intereska ya wapi? Intereska Mpanga 800 000 francs congolais. Namoni Inter azo cartonné. Ouais. Intereska azo cartonné. Gaki na nubokomi awate. Est-ce que Gaki Bayaki à Lyon? Est-ce que Gaki Bayaki? Bayaki po bayembaki na temple. Bon, baleka sikoyo na bimbeleke. Parfois bango bayaki na bango ko yemba. Gaki oye! Sui! Jeje kitoleka. Toyoki ka Kinshasa, Mwanda nalo balekite Congo Central. Bongo ya Okatanga, ya Lualaba, ya ba province mususu Nord Kivu, Sud Kivu. Paroisse Lyon. Tolanda lokolo bandeko na biso Interieska. Tolanda lokolo bandeko na biso Interieska. 9 structures toleka liboso na bimbelekela. Interieska Chili 800 $. En tout cas, Interieska ça va. Interieska ça va. Ah bon? C'est quoi on a habité oyo bazobwakela banani bakengi baninga na bango bazobwakela jejeki bazobwakela 8 structures mosusu wana ngana moni bazobwakela ngilima oyo azomona na kuta tokomona na te ba voisin toleka baninga toleka kasi boleka na $, yango na francs congolais. Oui maman. Jésus-Qui Lukala 30 000 francs. Langonga le lundi première journée de Salaka Sinsan lobby bakado de Rossi Satar et troisième journée de Silisi de Langonga. Toyeto libéré papa. Yaka na mbongo na yo pose à la comptabiliser à bonne et due forme première journée. Donc tomoni Interieska kaka batu bayaki 20h moi déjà na mondambo bakengi bango kaka batu bayaki Gaki boleka liboso toyebi te Gaki bakoti beko to mbengeni moko te aleki awa voilà sikoyo oyo nayebi te bakengi ya dirigeant bakengi
Bandoya Kinshasa combien? 75 dollars Bandoya Kinshasa. 20 dollars encore Bandoya Kinshasa. Bandoya Kinshasa 5 dollars, 10 dollars. Voilà. Bandoya Kinshasa. Bandoya surtout Bandoya Kinshasa. Bandoya Kinshasa ngo bayaka en général bazana ba communauté ndenge. Papa. Donc bango nyonso bazali fubikisa. Or, il aurait fallu barope batia Bandoyi ya njili, Bandoyi ya monga afula, ya ngalima. Bon, tomoni bimbelekele sili tondeke nini. D'abord, le président général bazomona na teko benga bana na il y a les 9 structures. Le président général comme la biso liboso. Le président général comme la biso liboso. Le président général il y a 9 structures, famille du 16 août, tous les caliboso. Famille du 16 août. Le président général comme la biso liboso. Responsable à 9 structures dans les caliboso. Ceux qui disent que tu es bana na biso bakoto sandenge bakosala kana ba structure mususu ba responsable ne bakoleka caliboso ko animer sinsan ezalaka malamu ceux qui bana GG qui bayobi PG à lobby bakotosa tozali kosenga na ba président généraux ya ba groupe nyonso ya 16 août boya liboso ba président généraux bango basota moko aza te président ya Bandoyi, président ya GGK Gaki Mwangalisa, paroisse ya Lyon, responsable ya liboso benga bana na yo. Voilà, moko aye. Paroisse à Lyon afin aye. Paroisse à Lyon 500 dollars. Voilà. Tia bongo landela mbongo na yo. Alobi bobele lingami na kolakisa elongi. Wana sa présence. Présence. Ou bien c'est la soukeri. Entre les deux. Ou bien c'est la présence, ou bien c'est la soukeri. Tango de l'objet président général wa mona na yango amonani. Voilà. Ba responsable ya 9 structures ya famille du 16 août to les caliboso to kimi papa. Ngonga yango ya Tsinsani. Tozali kosenga na ba président généraux. Ya ba groupe News 16 août. Bokome la biso liboso. Ba déclarer forfait. Bazomona nante. Donc bimbi légalisé apparemment. Banani batikali na bimbi lekela. Inter bao batikali na mbongo toleka. Inter bao batikali na mbongo toleka. Eza réanimation d'abord bimbi lekela. Inter bayibatika ina bimbelekela tolega liboso. Bakengi ya Saint-Ouen 100 dollars. Jesheki Noki ya Angola 200 000 plus 10 000 kwanza papa landela mbongo. Voilà. Jesheki Noki Bakengi ya Saint-Ouen baleki na 100 dollars.
$100. Bakenge 5 toi. Président généraux. Bazana bangoti papa pasteur. Donc de si bongo ça nango lisusu te tokozala obligé tobenga faki. Soki mbongo eza lisusu te tokozala obligé tobenga faki. Voilà. Bimbelekela tokota nango soki te faki na MSS Kabakota pona honneur ya papa. Jésus Brazzaville 60 000 francs CFA. 75 000. Jésus Matadi 75 000 francs. Oyo tosala mbongo toleka soki mbongo eza nango te malamu tobenga faki. Neuf groupes mobimba metobandi na ntintsani ya perfusion ya kinini oyo ekitaka goutte par goutte. Chez qui Sangani $50. Oyo ba individu kaka bazotia donc bimbelekela na bimbelekela toyebi te soki bakobimisa ngo lobi na ere ya carnaval soki to ndenge nini. Neuf structure mobimba mokili bazoluka nzambe yo liboso ya nzambe okimi ye yaka na mbongo eza pasi ya shisha. Swi papa Fumambanza azozela biso tokimi ye. Bakengi ya matete $1,500. Voilà. Est-ce qu'il va se que 300 000 francs? 100 000 francs. Qui m'a dit que 3 100 000. Est-ce catholique liboso ba batika na mbongo to silisa. Likambo ya kokamwa. Même ba généraux batiki papa ye moko. Na ba généraux batiki papa ye moko ata moko amonani te. Oyo kokamwa. $100. Au moins iteri ese abaza liboso. Bango kaka ne baza liboso. Na ndambo ya Jésus qui na bakeka bazo ya moko. Seki. Bakengi commune de Mvuse Matadi combien? 500 000 francs congolais. Donc batu bamonani mobimba intereska. Tout à fait. Na moi représentation ya Jésus qui na bakengi. Bakengi ya Kisenso 500 000 francs congolais. Jésus qui Luanda $300. Inter 400 120 000 francs congolais. Bon, bandeko ya gaki bakontable na bino kuna na mesa babandi kolela pamba te ata moko azoleka banimbi babaye. Jésus qui m'a dit $100. $100. Donc
Jésus-Christ azotanga mbongo. Bakengi bazotanga mbongo. Intereska bazotanga mbongo. Megaki bazolela kaka bazonimba. Bazonimba. Jésus-Christ Kinshasa $50. Yo moko na chopo, yo moko na Kinshasa. Voilà. Bakengi ya mungu akula cité, 50 plus $30. Bakengi ya mungu afula cité, 100 000 francs congolais plus $30. Ye moko azoseka po. Landela mboko mama. Kendo landela mboko. Banani lisusu bakoleka. Passe écoute bien. Rien que Jésus qui oyo bayembi na ndako ya Nzambe bakoki kotondisa terrain. Mais sikoyo bakimi papa, il faut leur compter au bout des doigts. En tout cas. Or lelo nde topesaka bimbelekela nyonso. Lobi kuna ekomi kaka bamiete oyo ezoya na ba monnaie électronique. Tobengaka faki Ozo compléter une fois plus ça la montant. Intersiforco 1000 francs. Il y a complément. 1000 francs, il y a complément. Il fait un compliment. Toujours. Bon, tiens, le calme. Qu'est-ce qu'on a le calme? Bon, en tout cas, Faki Benema. Oyo atikali na mboko kota Faki zala ya kobongama. Faki. Chef Maya. Faki.
420 dollars. Bakengi ya commune ya Matadi, Congo Central. Bon. Silisi. Soirée ya lelo. Ba groupe oyo bakoyemba Shesheki, Intereska et Mwanganisa. Gaki na Ngilima bango bakoyemba lobi. Respect ya ngonga. Shesheki Matadi $100. $100 Shesheki Matadi. Kende kopesa olandeli mbongo. Papa Gilbert, la président ya bana sango nkamba tokutana na tribune ya presse. Papa Gilbert Wango. Voilà. Mama Marie basimbisaki yo telefone ozalaka na benga yaka otikela ndeko ya jeteki aza na bosenga ya telefone na ye. Mama Marie ozalaka na benga mama ya jeteki asimbisaki yo telefone yaka kopesa ye telefone na ye aza koluka yo. Concert ezali na pokwa wa sima ya honor ya GGK pe ba structure batangi biso ba etolingaka musique totikala to assister na concert et na biso ba etokosala concert toyokaki totosa ngonga nkamba Yerusalemu ya sika esengeli kotosa mibeko ya nkamba donc 22h bato nyonso esengeli badégage nkamba donc avant 22h esengeli bosilisa concert. Maman Marie basimbisaki yo telefone ya kocharge yaka kozongisela mama ya jeteki oyo asimbisaki yo telefone. Bana sango sima ya prière finale pe bokoti ya papa pe maman conseiller donc toye na tribune pour quelques minutes mwana sango nyonso ozali na nkamba sima ya losambo totikali na tribune quelques minutes.
Maman Irène, yaka kotikela Maman Solange téléphone awa na tribune ya presse. Maman Irène, yaka kotikela Maman Solange téléphone awa na tribune ya presse. bankengi ya matete bazali koluka papa kindimbu luke bakyo Alphonse bango baye na sango na yo euti na Kinshasa telefone ayo ezali koleka te yango baye na sango euti Kinshasa papa luke bakyo Alphonse kende koluka bankengi ya matete valana tomoni ekipe ya drapeau bangwana bazali kopusa na malembe mpona kolasa ete tokomi kokende na suka ya likambo ya journée ya mokolo malelo ya 16 août 2026 mama na likambo totosa maloba ya mowei ekozalaka na motuya soki azali lisusu te maloba ya papa jalunga na kiangani Salomo soki totongi Yelusalemi te pasi na biso ekosila te wana ezali nde testament oyo papa jalunga na kiangani atikaki yambo atika biso nde tomoni ekipe ya drapeau bangwana bazali kopusana équipe d'honneur nyonso basi babongami mpe tomoni bandeko na biso ya faki bazali kobongama tomoni bascout basecouriste tomoni bandeko na biso baheritier mpe famille ya 16 août ezali composé na 9 groupe na mokolo malelo bazali na kati ya Yelusalemi ya sika tomoni mama dirigente mama pasi ye wana moto azali na komandima mokolo malelo mpe bandeko na biso ya faki bazali deja kokongama biso pasi tobatela bilenia tolanda lokumu nkembo ya pokwa ya mokolo malelo ya le 16 août 2026 merci. bimvuka biandritusu lukandama ndi vunda vanafulu kona kwamikuka pundi ankungamano lususumuka nkindu lukandama ndi mukunda lukunda tinu pungi anzitusuka tata ndwangisi
lukulula moko. Tusamba mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tufukamane ye tuvutuli funda le matondo ye matondo liaka kwange tata kisolo kele lukelo kwa tata ya lunga na kiangani ye kwa tata ya ngenda kuntima mfumu wa nlongo nzambi si tatu za nlongo za velela munzambi imosi tata Simoni Kimbangu kiangani mpevi ya nlongo nsadisi lemvu yenzola be utusongele mulumbu kya wunu kikia kinene kya nlongo dina dino vengi kwa baba na bakulutomba nga muntima umusi kudimya ngungu kalutuvila kananiko kutalani biwa masumu metoko kenda sa kusena sa mbandu kambandu isa utulidilanga lumbu kya ndete tuvio kisikyo muruvuvamu vuvu kietovo programu ya onso no yisidi nate yetu na fokula kinti ngesi watatamana yetu tsambu vazula tsambu elusaku munu tulombele kila yetu wawu ya kwa yele mvu muzola kwa ngeli yetu se mwana yetata mwana velela Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yo ntwadi wangitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaito tuka kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Lukula ntini lukulula moko. Shesheki oye. Gaki oye. Mwanganisa oye. Enter oye. Nyilima oye. Lyon oye. Bandoi oye. Twende Lukyambote. Kabuba binyachi gabendele bana fulukeno nolo. Vala toko mibongo na suka.